Bote na bandeko na ngaba so vipai nyoso bozali baoyo balinga kamboka baoyo bazali na suti ya mboka na bango baoyo bazali koyoka bosamboli oyo kusama na mboka na biso bozwa bote vipai nyoso bozali bandeko na ngai bolimbisi na 3 minutes oyo ine moko boyebi kamo nyoso ezalaka kamo malamu te. Mbote boza lebele bo landa biso na kati ya Radio TV Bosembo. Engu de la nationale, oye mama mosika limba ya batie ya kila kabino mko na poso. Po bobina ka, boka nisamboka na biso. Denge zalaka, tala nde mboka bako sakana na yango. Tala mboka ndenge bazako sakana na yango. Tozako mwona mwona misu polele zali ya kobo padate bandeko na ngai. Lelo botonda ebele boyo ko toko sembo nisamino. Oyo toko yebisa mino, oyo zako leka na mboka na biso, oyo bako tia yango lokola mbilinga mbilinga, oyo bako lakisa lokola, balingi mboka wana, balingi biso lokuta, kasi biso ba mama mosika limbaya. Oyo bapesa biso bwanya na President Honoré Mbanda, alakisi biso politike, tosili koyeba, nikambo oyo baye koyebisa biso na mboka na biso. Boza lebele toko sembo nisa mino, na tina nini, mama wana, niki wana, yakyo ya merike wana. Boza lebele boyo kandige toko yebi sabino. Bande konangani. So kiba mususu balala ki pongi. Boko setu kande pongi. Boko lamuka. Ke ezalinde boyo. Botonda ebele. Mbwate nabino baso mipaye nyosu ezali. Amuchamba batoto ya Kisangani. Batoto ya Kivu. Batoto ya Shaba. Batoto ya Bukavu. Batoto ya Bafasende. Batoto ya Uvira. Amujamu na nye banye subataya. Na yobu na yale bele. Tote ya Kivu. Muka tufata siye. Tote ya Goma. Na yobu muka fata. Kie usikie nye tunanubebea nye leo. Mbote na bino baso bati kuna ngai. Pahoe bafungoli miso. Te miso tukubatea bibo to fungula miso. Soki to bito fungula miso. Esengeni na miso nyoso ndeye. Miso pe. To fungoli nano miso te. Toko loba na bino bato. Bo fungula miso. Ofungola miso. Oye ko sana manamboka na biso to komona ngo polele ba te konanga pona nini to za kolalisa miso boyo. Pona nini to za kotika mboka na biso ba tumususu mwa mike ba to mike. Mwa liboke muke. Ba kitisa mboka monene lokola Kongo. Ba lalisa bana mboka pongi. Ba zali muke. Ba ba so kusana lolenge na bistengo na bango. Biso to za koeba kososolote po ya nini. Ya ko boyo ka biso lelo. Bana mboka. Ozala, ebele. Na koloba lelo po na likambo oyu. Na koleka lelo bandiko. Na angabo tika na wangana kwa sama mke. Jibusu na biso kosala ba emisyon. Bongo simatoli kaposo ki na badi emisyon. Na koya koloba isusu ya ngote. Biso na kati ya Radio TV Bosembo. Biso tozaraka na problem ya moto te. Omoni tango boza kotambu la batomi bale batomi sato. Soki moto moko azala kati ya lingomba na bino ndenge botambolaka. Soki moto wana alongo na lingomba na bino alisanga na bino ake na ye. Soka ze moto yu azalaki na bino kopesa bino koseka. Aza kopesa bino bwanya, aza kosekisa bino, aza ko bozoza na ye malamu. Epesa kamote mapasi. Bokomi koloba loba. Bokomi nano kutu tamu susu. Kofinga ye, komama ye, kokosela ye makambo. Na pesi ndakisa wana. Kasi soki moto yo, asala te loko moko te na lingomba na bino, na esika masano na bino, lisanga na bino, bilenge basi, bilenge mibali. Bobeta kabanjango, bobeta kababali. Ye asala kate loko moko te, ye atako yemba te asake loko moko te. Soka longo na grupe na bino. Kukulu bata loko moko te. Boko ganga te loko moko te, boko kakakake na ya kei esili.
ndenge moko biso tozali na kati ya radio TV Mosimbo tokoki te koloba oyo akei akei kasi soki nalobi lelo na kasi boyebi mama mosekalimba ya banda kala azalaka na bizaleli wana te ke natelemela moto abimaki natelemela ye te nazalaka na bizaleli wana te moto na moto aza kobunda bitumba oyo mpona famille na ye mpona ye moko mpona bolingo ya mabele na ye soki apalipali etali ye soki azali na mawa ya mboka wana te etali ye soki azali na soni te ya mboka na bango ya sambo etali ye yango bana mboka soki nalobi mwa moke bongo nayokaki mama na nga bena oyebi mobundeli ekolo tozalaki na ye na kati ya radio TV Busembo soki na reponde na esika oyo parce que ye moko aleki asali video kasi alobi bosembo te mpo mama mosekalimba yabaka ngai nazalaka bosembo elongi ya moto mpe nabangaka te mpo ekoya kokata ngai beli yango nalobaka soki nalobi esika oyo soki mama na nga bena atumolaka mwa esika wana te ndaboyoki ata eloko moko te nazali na probleme te aza ndeko na ngai mama lokola nga mpe aponi ncela na ye tokoki koboya te meme ngai lelo mpe mama mosaka nakoki kopona ncela na ngai moto akoki kokangisa nga nzela te donc soki nalobi mpo bato nyonso bayoka mama bena asa yebisa nga likambo oyo ya likambo ya radio ya nini ya laptop bamama batata bilenge basi mama moseka bunda na bitumbo na kati ya radio bendele na kati ya radio na kati ya apareko bambula na bambula na kanisi soki apareko ekomisi 12 ans ngai nakokisi 11 ans se kokisi 13 ans ngai nakokisi 12 ans me toyebi na kati ya apareko jamais apareko asombelaka moto eloko apesaka mbongo te apesaka eloko moko te me soki na repondi na esika oyo ya mama bena esengeli mama bena aloba ke ngai lapeto mpo bino bokoloba ntango nyonso bandeko na nga bokofinga nga bokosalela nga bavideo apareko esombela nga lapeto mpe apareko esombela nga lapeto mpe esengeli mama bena aloba te ngai naleki naloba mpo eleki nasayebisa mpe mama mosekalimba alobaka kolobela yango na radio me nayebi te mpo nini alobela yango na radio te bolandanga bisika nyonso bandeko na ngai mama bena nabengaka ye mpo tosala na ye emission me alobi azali na laptop te asalaka na telefone ngabi na telefone kokute yo solo meme kokoma ata ba 2 heures dita te nasololi na ye kamwa moke bongo nabi bo nayoki yo nasolola na bandeko na ngai tokotala ndenge nakopesa na kolobela yo eloko moko te nasolola bandeko na ngai nasololaki na bandeko na ngai nasololaki na papa na ngai Robert Aka nasololi na papa na ngai Jeri nasololi na papa na ngai Tongo Yotani kasi mosala tosalaki ntango tosali tosololi totindelaki mama bena mbongo radio TV Bosembo apareko te radio TV Bosembo etindelaki toyebiki nabengi mama bena tala bapri ya nini ya balaptop oubien okoninga ordinater oubien okoninga laptop mpo soki totindeli awo ekokute biso cher malamu osomba kuna totindela yo mbongo totindelaki mama bena ake kota balaptop na ye azwi pri na ye nakopesa te mpo wana ezali lokola moto naze na ye te soki alobaki likambo wana ndanga nalobi yango me lokola abombi esika wana eza lokola bambeli apareko ozomona yango ngai nauti koloba abengi biso ape biso pri ya laptop totindelaki ye mbongo akati totindelaki ye mbongo na fix decide dollar mpo asomba laptop bandeko na nga bino oyo bokoloba na mama bena bike mama bena apareko epesaki ye laptop me mama bena mpe il fallait que mpe aleka bi te ngai apareko apesa ngai mbongo nasomba laptop te bato bapesa nga mbongo nasomba laptop ezali radio TV Bosembo mpo tozala bosembo tozala bosembo paske bato bakolanda bakoyoka bakokanisa kaka apareko apesaka mbongo basomba balaptop to baordinater
Gana kolobo ya laptop, gana kolobo mtute funga na yebi yango te. Yango na yebi sinu bandeko na ngambo yboko la dangai. Mama Mose Kalimbaya na kati ya Radio TV Busembo, batu basombe laka mama bena laptop pona Radio TV Busembo. Na kanisi busili koyoka yango, bolongola makanisike, apareko, moto apesaki, papa mbanda, apesaki ye, mbongo, mpo asomba, laptop. Segeri mama bena lo babosembo na isi kwa na. De yango na baki na loba yango. Merci mingi na bande ko bolaka kinga message na tinde libino. Mpo mama bena yemo ko moto aleka ki na nini na video alobi yango na zogi seli po na koyebisa ke makambo ya laptop e apari kwa yebi yango te. Ezali Radio TV bosi. Merci na bino bande ko nanga ndeko bolaka biso. Toki na nini na bitumba na biso oyo to meseni. Ba mama ba tata bilenge basi bosili kolanda biso. Lelo na kanisi tozali mokolo ya tozali lelo mokolo ya poso lelo tozali mokolo ya poso mikolo tuku mibale na mwambe sanza ya zomi mubu mwakoto mibale na zomi na sam. Mozindo ya likambo ezali yomoboko ya mbwa. Kokozela mbwa mosusu amemela yo biloko. Ba mama batata bilenge basi soki na lobi bongo abite yomoboko ya mbwa. Kokozela mbwa mosusu amemela yo biloko. Eligi kolobanda kisa, mama oyo ya Amerike, oyo ya uti na Amerike, aye na mboka na biso, aye kole bisake, bato we balandaka makamba eleksyon, paske biso toze bato ya eleksyon te. Kase alakisi polele, pona kondimake, boye bandeke papangwa ndalobaka. Alobi, eleksyon, ipolitika nambe, abongisa eleksyon na 2018. Apesi susuye, inane abongisa election na 2018 il faut passer la nini election na 2018 ba mama batata to sosolo koloba mwasi ana lobi mama moseka atali asosoli abi ya solo likamboyo papa ngbanda loba ke bato wana ba amerike ba europeye ba multinational communauté internationale bazwa mokano jamais mboka wana ekozalaka isu mwana mboka akunza te sekeringi kolobake bante konanga polele mboka ezalaka isusu ya biso te tozali kaka ba etikete ke bakolo mboka me bato bazali bakolo bazwa mboka ezali ba amerike bomoni ndenge baye aye koloba ke mboka na biso ya ye kopesa motindo. Motindo ya pesi. Bande konanga totuna. Eske na Amerike. Soki mboka na bango ba okipe yanko. Bakoloba na bato ba yaki kokipe mboka na bango alobi te. Biso toko benga na bino toko benga na bino na soulevema populele te. Esengeli toke na bino na maponami na eleksyo. Bongo to longo la bino na ba eleksyo. Bato wana ba yebi bien botala. Tino mona ka ba politika nape. Tino bo mona ka ba opoza ba kotia mapeka. Ba kima ka mingi na Amerike. Ndenge ba solo la kaloko la moto ba kobenga. Firisi chilombo. Botala mwana wana lolendo ya komina yango. Botala makasue ya komina yango. Paske basa ko solo la mangwa bike. Boko zala wana biso toko tia bino kaka wana. Toko bongisa. Pona eleksyo salama. Pona nini tango papa na biso mobutu, bayaka koyebisa ye, bayebisi papa na biso mobutu, longwa totike liyo mikolo, o longwa otika pouvoir, po topesa kiyo to longo liyo. Me pona nini, mama na ye koloba na ipolitika nambe tabiki, yo totia kiyo zali kutu ata mwana mboka te, me obebisi longwa otika mboka ya bato. Ya yende kotwadisa ye di susu, ya ye kopesa ye nationalité moni si polele basa pesa ye penza ya solo nationalité ya mboka na biso
ba de konanga il faut to fungola miso to fungola miso na mboka na biso ndenge ba toyo ba kosakana nango ba merke ba miti na sonai ba berge surtout ba berge ba berge ba to ba kosakana na mboka na biso ba teka mboka na biso na merke ba teka mboka na biso na ba miti na sonai ba teka mboka na biso ba ba kobenga ba lobby donc tozalaka wana ba etikete ya pamba to tuta katolo tozali ba zairo to ba kongore mboka na biso ezalaka ya biso lisusu te ba ndekonanga to fungola miso na likambo ye lobani na mwasi wana soki ezalaki mikolo mosusu ndato kozela lisusu te ndenge bakwa bio le 31 le 31 décembre na seki bango nde bato bapesaka date wana emonoli polele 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 ba date nyonso wana ba le 31 décembre wana ya ba election ezali bango bato bapesaka alo yango na moni ba opoza ba lobela kango kana monoko kaka bande konanga to telema to zela tabike biso to zela 2018 mindele wana lokwa ba pesi motindo wana bonge kuma kana 2018 to sala basa la election atuka soki to zeliti 2018 bango basalio bango balobi yango boye bakozala na biso pasi ya kozwa kamboka na biso mboka na biso ekendao bande kunanga mboka ekenda tozali kaka oyebi bwatu ndenge ezalaka likolo ya mai eza kodenda biso tozali bongo lokolo ya bwatu mai yango wana biso tobanaza likolo ya mai donc biso tozali ndengo wana mboka eza esusu ya biso te totuta tolo te mboka bamerike bakomi kozwela biso bamotindo ya enjie mwasi ya enjie auti na mboka na bango kuna bamama baza na kati sasa ba mama ba telemi kuna olata ko telema yo ko mona biso te ba ko boma biso ba ko sasa biso ba ko sala biso ba viole yo ya ko loba biki politika nambe abongisa maponami se ke ningi ko loba i politika nambe zali mwana mpoka bandi ko nanga to so solo nana ba ko loba mingi tena moni ba tata nga ba koti mingi po na ngonga na loba tika mwa mukira na telemo nga na memaki po na biso ndiko nga ba so solo merci mingi na bino nyoso ndenge mozani na biso mbote na bande konanga na Equateur, mbote na bande konanga na Bazai, mbote na bande konanga na Dekasai, mbote na bande konanga na Bandundu, bote bana Kinshasa. Bana Kinshasa ba opoza baza kokwatisa bino na mali. Dala vitala kamerea. Oyo ba sala ye musala na kati ya Amerika. Oyo ba kikisa ye. Oyo sila asila mafuta na nchoto, asila makila na nchoto, asila mai na nchoto. Tala ye wana ye ko bibi misa ye ko lakisa. Na ba na mboka. Ba telemi na ye sika moko. Ba mama bazaiba. Mama wana zali ntoki. Mama mobomi. Mama bazaiba zali bobomi. Mama wana suki mboke sikwa mi. Biso nde ba mama nde toko sini sana na ye. Biso nde toko sini sana na ye. Boza kondima vike. Motwa uti mosika. Aya ko pesa motindo alo vike. Ipolitika nambe bongisa. Election na 2018. Bongisango bongo moko president dole na president Mobutu oyo mwana mboka pourquoi balobaka na yete yo ava kolongwa bongisa nano makambo oti kamboka malamu bongo kenda bona nini balobaki na mwana mboka bongo te me mo oyo moto ayeko kipe mboka na biso tuti oyo rwande oyo bande komoni ndenge bako kitisa biso omoni ndenge bako bataka mapeka po basi na bato oyo bazali kopuse bango baza kopesa bango makasi tolobaka nini Kili ya ye na kisasa biyo mande sili. Ezali bayaki kupakala biso kaka. Mafuta na monoko. Ezali kaka bayaki kaka kulali sa biso pongi. Leloyo. Kili basala ke loko mi. Lelo batindi mosusu. Apanda susu. Na 2018. Yango na bablambel mende. Bomona bablambel mende. Bazara mapeka. Batuta katolo. Po baye minyonso ke mboka na biso. Ezala ka susu na maboko na biso te. Totele mabante konangaye. Totele mapona soulevement populaire. Tozali na likamu mosusu ya kosala te. Tala ye wana awuti na Amerika. Avye awuti na Amerika. Bobosani basoda ya oyo ya ba Amerika. Tezalaka bazalaka na mboka na biso kuna soki na Kivu Bukavu kuna. Oyo ba memi ye ba ye na vyoti na kisasa. Te bazalaka na yango kuna bongo soba yaki na pepo ya muke kiti. Kuna goma kuna bongo bazui. Nibu mundunda na bango wana baya nango na kisasa. Botala ndenge mboka na biso ezoko la kisalbike, mboka na biso ezali ya biso lisusu te. Bakomi koyela biso na basoda, tango ya Mobutu, pona nini bayaka na mundunda wana te na basoda. Balelo balakisi polele mboka na biso, ba Amerike baza kokonza, bande konanga, ba Amerike na bangre bako konza mboka na biso, banani bateki mboka na biso, ba berji, totele ma mama,
tellement na kanda po to sala soulèvement populaire toti kabiloba loba toti kabona boyo tala bato wana bako changer kate ta ka changer so bisuma na mboka to telemite to kala kaka ntingo maintenant na bino ba so ndenge mosi ko landa biso mbote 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 mokonzi président Honoré Ngbanda oko yo loba katango mama museka limba ya bakatango nyoso ata e bombandi ata e umoli suka na suka ekobima kaka polele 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 oyo koyo loba ya ngoyo esili kobima esili kolakisa polele na bamoyo batindaki ye batindie polele est ce bino bana boka bosa kosotolo tango ya lobi bongo po est ce bososoli penza bo ngobi pesi penza na kanda bike bo se tukata ko se trabi a toke mboka na biso ezaka susu ya biso to pesa ka motindo te komi nde ba amerike ba ya kopesa motindo awuti mosika na 8 kilometre jokande yango ya yeko yako pesa motindo ke politika nambe tikalaka ina na 2018 bongo bongisa election bo bongisa election bo sala ba election bo mosikoso ba bongisa election politika namba kotikala kaka wana botala tenge ba kosaka na bito papa mo papa na bito Ngbanda sambe ya pambo la opita na bitumbo tozali kobuta atake ba ko batila mabanga atako ba ko bwakila yo soy atako ba ko sala nyoso okolonga bitumbo po nyoso yo loba kate bombani bombani ebi makali banda ozwa mbote elongo na bolonga ni nayo mama Ngbanda pena bana pena bakoko nako kena kopesa mbote pa papa jeri papa jeri ozwa mbote elongo na libota na yomo biba pena kena kopesa mbote pa ya papa na biso tongo etani elongo na libota na yomo biba pena kena kopesa mbote pa papa Robert Aka elongo na libota na yomo biba pena kena kopesa mbote pa Luaboshi elongo na libota na yomo biba pena kena kopesa mbote epa ya tata na biso lwa koboto ozwa mbote elongo na libota na yomo biba pena kena kopesa mbote pa ya Jove elongo na libota na yomo biba pena kuna kopesa mbote epa ya papa na biso ebama elongo na libota na yemo bimba pena kuna pesa mbote pa mama kanji kiki elongo na libota na yemo bimba pena kuna pesa mbote epa ya tata na biso Daniel Onema elongo na libota na yemo bimba pena kuna kopesa mbote pa Lola Mbeo elongo na bulonga ni na mama jetu pena kuna pesa mbote pa Bruno na Nadine pena kuna pesa mbote pa ya oya ngande ko monga opeta elongo na bulonga ni na na bani pena ngana bani yetu na ngai pena kuna pesa mbote pa Mai Luisa pena kuna pesa mbote pa Bibi pena kuna pesa mbote pai oya ngandeko animo se kabotudu na kati ya Cameroon pena kuna kopesa mbote pai ya papa na biso Esther Kongo na kati ya Masesa na bana ozo mbote mbote pai ya papa na biso paka mubali na kati ya Radio Kongo Horizon pena kuna kopesa mbote pai tata na biso Eric Kalongo pena kopesa mbote pai papa na biso Polo Kaumbi pena kuna kopesa mbote epai ya papa na biso Chino na kati ya Amerika pena kina kopesa mbote ya papa na biso oya kote ni biso general major baula ozwa mbote Bamwela. Papa na ngai tongo etani na pesa merci mingi olobi yango na mwa ebandeli to ebake banda to bandi bitomboyo to zwi batebele to zalaki na bango bondeko na kati ya bitumba mais soki mwana lali na butu moto na moto alotaka ndoto na ye ndoto ya moto na moto imemaka esika lingi ya kende biso tozali na objectif liberation mboka oyo biso nyonso toyebi ke eza na maboko ya barwande bakotaki na baboto ya mbula bakotaki na baboto ya bajardinier bakobima na makasi bakotaki na makasi basala election te bapusa na bameki je balobi ba politicien congolais ba faire glisser bango na 2016 siko balobi lokola ba faire glisser biso na 2016 tikato meka modindo na mosapi babi bon balo yo 2019 2020 bino moko bomoni na kati ya réaction 2019 2020 ba politicien congolais bazolo bakaka indignation nous sommes indignés nous ne pouvons pas rester comme ça attends nous sommes là debout on va faire encore des sit-in ba kosala ba sit-in ba kosala ba tokolala kolala te kolia te tout ça et sali bango le côté parce que ba yebike bazawana tant que moi nante kazawana biso to yebake ba belge bazana ye mais mboka na biso ezana mboka ba belge te mboka ezana mboka ya ba américain na ba anglais ba anglo-saxon soki que banglais saxon bazana ba benga ba kapita na bango ba belge bazana ba misala na bango ba rwandais banani donc eloko salami soki mwana deke kaka ba belge ba américain na banglais ba yokani
akovanda ta une seconde te na Congo bakolongola ye mais biso toza kozela libération na biso epa na bango te libération na biso eza chance pona biso ekozala libération économique au papa lu kondo lumumba singaka pour le moment mboka na biso 90% ya ba minerai toza na plus de 2400 milliards dollars américains na sous-sol na biso et ça là nouveaux produits au ebimi bazo ça là ba biloko ba logiciel ba biloko belebe bazo ça là ba biloko pona ba laptop électronique makambutu ba ramification ezali partout biso ko tuto yebi ngute ezala ba msusu ba bengi na ville ya Lushit na Lushi ba biloko mozo bi makaka milinge zo na mabile bango mo ba ebite na ville ya Lushi wana moto moko te population ba kota te eza encadré par ba soldats américains au bateau Afrique comme on boyo kakawan ba américain ba sapi de 10 000 na Congo bino boyo bakate donc bazo contrôler kuna po ezali ba minerai boko bazo benga ngou Lushit ba pesi ngou ko kombote donc bango bazo sala ba analyse kuna ba drone na bango ezali kuna ba kola ba colombo tantalite na biso ba platine ba cobalt ba cuivre ba biloko mususu ba minerai mususu dans nokute bimi na mokilité na nokute to yebi yango te bango moko même ba chimiste ba yebi yango te mais oku bima kaka na Congo eza scandale géographique ozoko yokawa donc le kola bango ba simbi wana société j'ai quand même bakablongo plus de 400 sociétés moto toujours benga katumbi azana 40 sociétés na j'ai quand même ezoko bimisa 1500 camions tous les jours moto kana mi bazana ba 80 sociétés na bango to bakabola bamboko Dan Gettler ba uti ko découvrir lelo na Ituri 5000 barils ya pétrole les awana donc na Ituri wana donc il faut ba bana bitu ba pesi marché wana na Dan Gettler tisiko yo azali na mukuluka batu na Israël bo na boyba ki nkusa la biloko wana donc États-Unis et soit sous-sol ya Congo lokola ya bango ndenge basala ke baza premier producteur de pétrole mais pétrole na bango ba simba kate musa na bango ko simba ba pétrole ya Arabie Saoudite ya baninga po bango moko banga baza oya bango ba bombi yango balinga ko teka ngo te neti na France baza na ba diamba or ah biso na France so ke na banque de France baza na ba or ni surtout ba diamant ni surtout ya moki ba bomba yango ba tushaka yango te ezali kaka réserve na bango donc biso potol s'est libéré tous en apposa kaka il y a soulèvement populaire mais impulsion en afouta na biso sans kozala lokoso ba parti politique tous en disant 900 partis politiques yo mona 900 tous les jours ba parti politique zo botaba et puis ba bango wana ba chilombo au moni bazana nani kuna chilombo ke na papa na so Pierre Lumbi o azala quand même en matière de sécurité 10 ans ya kanamba ake kuna nani ake chilombo ba ke na mama bazayi pa ba ke na nani na serpent ba ben la kai serpent na kombo ya Kamere Kamere ba tikaite tango vie na biso wana Herman Cohen ba ben saka Kamere to panzaka na États-Unis ba yebi ki Kamere za pièce maîtresse na bango Kamere za wana remplacement moni mikolo ba tiki mwa katungi banda puisque ba sambusiye ba tiki makamba ba dokolo wana biso ka tourna lo ba makamba ba dokolo donc ezali soni na mawa yango moni to sala makasi to libérer mboka ba soubresso na ba parti politique ya kango moto akene ndala wandala kende to pisie bonne chance bokene so bo libérer mboka côté na bo libérer mboka to ko finga moto te to ko sala bo biso pona ba tote biso to zante ngwa te wane za e comme le quoi discussion zo ko retarder bitumba la biso biso to so ma solo ya indien no ayi wana na kombwa niki ale niki wana ye musala na ya yaki nango yango bomoni na miso abato donc moto mususu te ya koloba bo na ebaki te o nga boye o nga ptete oyo emoneni na miso makasi ya bato nyonso tosala makasi tobenga na bango mpo moto akobenga na biso aza te kotya batala bapoliticien nyonso tu soki moto aye na mboka na bino bino bokoyamba ye te mais bango nde bazokobeta coporte na ye ye ayambaka bango moko ti okomona siko bakomi koseka ah bayambi tibala te ah bayambi bayambi olenga nkoi te ah ale lobi babio bayambi pe mamususu wana te ah tokosala ndengeni donc ezali buzoba tozwa conscience tozwa bapostete tolinga kobanda makambo kowelela bapostete kozala lokoso te toza na pusa 900 parti politike te soki tolibere mboka tokozongisa makambo tokotya bacondition drastique po osala parti po tokotila pete na ba 5-10 parti politike toza na posa yango te baparti politike wana ebongi mboka na biso nazongisi maloba namoni bandoko nanga bazali awa ebele nazongisa maloba ma merci de
Merci mingi nako na nga kozongisa na ngai maloba. Oui, bilanga wana ese kuma ya bamindele te biso nde tolalisaka miso biso nde toza babolole. Merci mingi mpenza nako ntongo etali toke epaa batata na biso bakotele biso papa na ngai lokoboto napesi yo maloba. Merci maman, mais epai na biso na bokoko na ngai balobaka mopaya ye kotala bino maloba liboso epa na ye ngai napesi maloba epa ndeko na nga bamwela mon général à vous la parole. Bolimbisi, papa général, mon général est au pays au maloba. Merci mingi maman. Ya ko pesa nga maloba. Merci pena bandeko yo ba komeka kolanda biso na pokwa lelo. Je crois ndenge mama bandaki na ebandeli pe na landi ndeko. Tongo etani ndenga meki ko manyola na esiko wana. Esengeli eloko toyeba ndenge balobaka ndenge nini eloko eza ya yo po osalela yango. Esengeli moto ya kotinda lokola par exemple oza na motuka evandi na parking epai na yo, me esengeli po obima na motuka oyo esengela ntango nyonso voisin aya apesa yo mitindo po ete okumba motuka oyo ya yo. Elingi koloba nini, motuka wana ezalaka ya yo te, ezalaka ya moto wana oyo apesako mitindo po ete okumba yango. Na mai matali mboka na biso Kongo diantotila to mboka oyo ya bakoko batikela biso, namoni bato mingi bamekaka kokamata be kokamataka ntango nyonso exemple kositaka moto mama, namoni vraiment kotangaka mwa moto yo ekomi pe lokola tokoki koloba bakomi koabize kombo oyo bato nyonso okomona na makanisi bazalaka be balumumbiste bakotanga exemple o Lumumba alobaka mikolo nyonso bakosila balobango. Me loko moko Lumumba alobaka nakoki kolanda eza na lokoto na mindele alobaki ete sans resistance okoki kozwa liberté oyo oza kobundela te mpo na lelo to mpo na lobi. Moto ondire na ntango mosusu bato babengaki héros national, nga mpe nakoki kokamate lokola tozwa ye lokola prophète de la nation. Akoki kozala mpo na nga azala prophète de la nation mpo discours oyo be ye atangaka mokolo balobaka bapesi biso lipanda elakisi ete maimanso oyo alobaka mpo ete na mboka na biso na venir ya mboka na biso lokola toza na bandeko boza na baengongolo to na baetando eke oyo ekabaka mwa masolo ebongi bateme ya kotiaka kotala discours ya Lumumba kodekortike yango bato abwani ya bakoti bokotala lelo maimanso tokovivre ezali na discours ya Lumumba aprevoyaka yango. Mais on n'a pas compris message ya Lumumba yango emema ye na kufa lelo mbutu mbutu ekoto kati na maimatali masolo ya mboka na biso. Est-ce que le peuple congolais est souverain? Mwa motuna bato abwani yao baza kolanda bakoki pe baye tokabola mwa makanisi po balobi bato na bwania bakabwanaka be na makanisi bakokabwana baide na mafinga te. Omoni lelo citation ya mboka na biso ndenge ezali soki tolandi na bokebi manso maimaza koleka na mboka na biso vraiment tokoloba mboka na biso ezali na occupation. Tango mboka na biso ezali na occupation bato moko basidentifie parfois na discours ya songolo to ya moto moko tango alakisi alobi alobi bato wana batali makanisi ya moto wana baye koloba ete ya solo mboka na biso ezali na occupation. Bongo tango bato bamoni mboka eza na occupation bamibimisaka bazaka lokola nani soki balingi babunda po bakende na mboka bamibengaka bapoliticien te mama toyeba na mwa eloko oyo bakomibenga barésistant. Barésistant bazali nani? Ezali songolo oyo aza kosopose na occupation ya mboka na ye par de force étrangère.
soki to landi mboka na biso lelo na bokebi osali analyse okomona ete mboka na biso ezali na occupation monta ko kiboya yango te infiltration na ba institution surtout lokola institution ba bengi président de la république monto avani na monto na mboka eza eloko susu te monto kendo luka ba buku to banini otanga tala na pepo ezalaki komema ministre affaires étrangères ya ba belge ya époque moko elekawa Karel de Gucht oyo akambaka nini ya presse to synthèse na ye ya presse et pas ba journaliste ba zaki ko accompagner esika ete ya kikoloba kanambe c'est un étranger eza congolais moko te ezali songolo te ou bien tokoki koloba lelo soit soki lelo président national ya pareco o to bengi na kombo na ndeko Honoré Ngwanda ayaki tokoloba ye pa yibaki ne makanisi ya moto ayaki ne koloba ye moto abimisite soki lelo tolingi to finga toka matato zao ye moto ayaki te ye pa kamati ne maloba ya Karel de Gucht na kati na pepo bako kende Congo alobi ete moto ya sana moto na mboka na Congo c'était mopaya bandeko tozala objectif na maetolingi mama mobulo ekoti ndenge nini Nauti koloba na moto babengi o ba lobby résistant to o ya koti na résistance aza politique te mama okomona koko se koti yango na seka ka mwa mingi pe na lelaka makambo eza kokoto mwa mobulu po na nini élite na biso intellectuel bazali absent na oyo tozali komona lelo parce que tozana problème ya terminologie et singeli bato po bayebite lokola bamoni parti politique et kambami na ndeko bamwe la bougie tout lokola ba mesani nanga balinginga mingi bayeba koti na parti politique monto ya koti parti politique te po a se baser na o babengaka triologie politique po koto na parti politique mama et singeli oyeba eloko na liboso bolimbi si ce que moni bo biso toza mo bato ce qu'il est moso pesi maloba tanto romono kondo bolo asili kolabuka esengeli soki omoni nino meka kutsanga ta mwa frère mais poso ina koti komono ezalo kola na koti ya autoroute ya balma kuna bakima ka mwa mbango mingi soki omoni mwa nini omeka kopé misanga bakoto kona parti politique okotala o babengi triologie triologie zali ekambe mina nini na o babengi règlement d'ordre intérieur ya parti wana Deuxièmement, ezali statut oyo ya parti wana oyo esika wapi kokuta et définir ba objectif ba makambo ebele oyo ya parti politique oana. Ya misato ezao babengi projet de société. Ndenge nini parti politique wana ekosila kokamba oyo bobengi par exemple mboka soki to komi na mboka tozini ni bon nakokima mwa mbango pona koloba Ba o batanga kamo ba buku soki oke mbango tali buku ya professeur Maurice Duverger o ya definisa mingi le parti politique okomona pesi ba biloko nengo mosusu naza koloba pona nini parti politique objectif nango ezaka nini kokamata pouvoir objectif nango kokamata pouvoir naringi na tuna ndeko tongo etani alobi loko moko monene bato mingo bakota ki na resistance est-ce que tant bakota ki na résistance bayeba ki de résistance et lobby nini bongo lelo soki babi basala parti politique bayebi parti politique et lobby nini automatiquement soki olongwe na résistance osali parti politique obimi déjà na résistance obimi na bitumba donc o s'implique ce qu'on a na kati na parti politique pour par exemple lelo Balobi objectif nango kokamata pouvoir. Est-ce que kokamata resusu manduki po bakende ba bunda po nako kende kozwa pouvoir? Je ne crois pas. Parti politique po ba basse s'exercer. Ils doivent maintenant kosala nini ba s'enregistrer comme étant parti politique na mibeko ekambimbo kapona nini parti politique sikoyo akoki kozwa pouvoir te na manduki akokende siko na mboka parti wana ako s'inscrire selon la loi qui régit le parti politique. Donc, ceux qui montent à longue na résistance à commis politiciens, automatiquement,
akoti na bokonzio eza na moibi kati na mboka eza eloko kotsa ba mai na monoko te je crois toza na batu na bwanya oyo bazali lokola ba juriste juriste atelemaka alandaka nini ba texte lokola ba petolo to ba pastelo balandaka biblia soki alingi kote ya koloba la bible me dit yango monaka batu na bwanya o ba mibengi batu basali ba kelasi ya mibeko soki ba nini bango ba memaka biso kana lutuko oh l'article 15 ya nini boye ya soki ya songolo e lobby boye omoni pe ndenge bango batemba mais comment yo kota na resistance otangi penza na boke binyoso resistance e lobby nini bongo lobby oya koloba ete olongwe na resistance osali parti politique esika makambo e komi nesiko wana lokola ndeko tongo etane lobby na banda ko chiter soki lelo na sali parti politique objectif ya parti politique ezali kokende kokamata bokonzi na kosala nini na kobanda liboso na ko sensibiliser bato na makanisi na ngai tango na kobanda ko sensibiliser bato na makanisi na ngai po bato ba sadere na makanisi ya eloko songolo oto sali me ba sadere te po ngai moto na za koloba ba koto po na ngai po lobby ba kopotono na ngina lo babwe ecclesia po esala makana rebellion ekende ke mosika te boye bitango na biblia balobi tango soki mosa amati likolo pona kokende kokamata mwa mibeko pona nkolo moto ya tikala kina sima sous pression ya bato ndeko soki oyo bakolinga osala politique sous pression ya bato nde batindio se referer na biblia soko tanga komona aron batiaye pression na bato balongolo baolo na nzoto na bato batonga nzambe na bikeko boye bi suite tango mwisa ya kiko kita alobi nini bo panza eloko bosiko sala donc nangina loba eloko songolo ezala ecclesia ezala parti politique o esale maka na rebellion ekendeke mosika te po oko regrouper be ba rebel wana lokola pose silite na makanisi na bango lobi bako se rebeller na bokonzi oyo o etablir yango mama omoni na mai o toza koloba na yebite lelo environnement politique na biso et komi identique na environnement musical lokola mama moseka longwe toko kamata papa tongo etanio azali be Sankara bolimbi sinanga kotanga kumba bato tepo un intellectuel congolais ne peut pas s'identifier na ba oyo ba benga kalelo na ba musicien ba koma kobenga bango ba porte parole omoni bango ana ba memikati na environnement politique depuis ba Zakari ba koti na politique ba mema siko o ba bengi na to benga ngo ba inversion de valeur bande konanga est-ce que à l'époque de Mobutu ba député o to bandai ko benga ba député te me ba commissaire du peuple ce qui ba lobi papa ya papa lokobota za commissaire du peuple donc c'est là on voyait déjà maturité na kati na liboto wana ba député tant ba longola to bani barza to ba membre na comité central baza ko kabila bango mituka na l'état ba camion e utaka ba Japon ya ba Toyota ya minene baza ko pesa bango yo monaka un député to commissaire du peuple à Leki na télévision banda ko lobana za kananda kuna mbinza ipen mususu na kati na malweka na zana nini bo na tonginda ko zana inversion de valeur pourquoi parce que occupation loko le vin na moto na mboka et loko liboso ba bakla ezali nini système éducatif peuple na biso azali bien éduqué ndenge balobaka un leader vit par l'ignorance du peuple batiki peuple na biso na ignorance yango oza komona un moto aza respectable soi-disant entre parenthèses respectable honorable leader politique akende koleka na télévision aloba lokolo mwasi oyo aye ayebisaka nambe atambola donc moto yo aza parti moto nani na tangi Martin Fayulu asi koloba ngo na ba France 24 ce qui prouve aujourd'hui que le congolais ne sont pas souverains de bokonzi evandaka na mboka na biso ezali ba bato nde batiaka yango donc lelo nde yango esengeli je fais appel na bato bolonda bato yo to moto alobelaka mingi a incitation la résistance pourquoi la résistance résistance ekomema biso na oto kobenga soulèvement populaire inclusif oyo ekosangisa basouche sociale nyonso ya mboka na biso mpona kosikola mboka na biso mpona komema mboka na biso na libération tokosala nini tokokweyisa système oyo evanda na mboka tokokweyisa moto te
pour le long bateau bakomi lokola na lobi na suka ne siko nanu pona mele moi mai na loba ete bomoni ba politicien na biso na lobi environnement politique na biso et komi lokola environnement musical bakomi na batala kuna bango longoni na zaiko langa langa bango moto ba bimisa ki makamu na tala kutangu babandi ya tala ku mama sekete donc bakoti saki yango na miziki me ba politicien na biso bakoti sipe makambo na miziki c'est-à-dire na chaque fin ya likambo ce qui peuple comme il pena côté les mains lokola bango balobaki bakendi na masolo masolo balobaki kanambe a organisé l'élection pour être changement ya ordre politique et salema na décembre tokota etikal na mwana na kanisa mwa moko me bota la tango tokomi pembe ne loko balaka kibiso bwa bandi ko bibisa ba album na bango oh Muto musu sa yen album nango, transis, kombo nango, titre nango, la transition sa Kabila. Musu su lelo, fayulo abimisi album na e, ae kolobanini, Kabila doit partir. De, ba memabiso na bater moyo, eko memabiso na distraction, eza lokola na miziki, toko bina na mabino yo, ti okomo na pe, babiloko balaka kibiso eleki. Na suki na kolobaboe. Suki baza kolela, ba application, ya bakor oyo basala ki ya Saint Sylvestre bandeko baibisa peuple congolais sembo est-ce que na kati na bakor oyo oh mawa pona congolais to lingi kotanga te est-ce que ba pesa statut ni ba pesa na kanambe na bakor wana il doit être toujours président ce qui bolobi ba appliquer accord du Kabila est toujours président de la république Boko ki koya isu suko ebi sabi sote, contrairement na ou na lobi. Mama, na kanisa, na suki ne siko ya koloba ete, soki bato, ba longwe ne siko moko, boke ko sala to eklesia, na ba eba sambelak, soki bimi na rebellion, e siko bimi, ndenge biblia lobaka, soki o lingo keno banda musala, papa lo koboti nga ina ye, oye pa na nga. Okoloba papa, kolo a ye a lobeli nga na butu, ndenge bato basaka beklesia ba lobaka, na yeo tsanga maboko opambula ndenge pe mwana kuiko bimananda kwa papa ne papanga na koli na lingina bimanalo kwa mwesika ndenge boko kwelobio kwa kamata mwaso yo bwaki pu mama moseka kende nkolo apambulo kwa kende na mapambuli ya tata na yo me soki obimi na rebellion eloko esale maka na rebellion eregupa kabe ba rebel e kendeke mwesika te mwana babota na tembe aume lakate tuna babenda singa malubombo kabino Merci mingi papa nanga ba mwela na nyonso yo memeli ba ndeko na yo vraiment na tondi na esengo na bwanya oyo kusalaka na yango tango nyonso uyaka na yango tala ndenge umemi biso ti oyo kokoma na yango na suka vraiment ezali pasi soki biso bana mboka nyonso tozo kososola biki likambo wana to yebake mboka na biso bato wana bato nde bako kunza mboka na biso olobi ya solo papa na nga bamwela olobi ya solo ke bayela ka biso bayena oyo batiki oyo bayena oyo le 31 décembre baki esa kosila me bakimisi embangu alibiki tikali kaka sanza mibale yokima mbangu po okina kuloba ola tola lisabango lisusu miso abolole ya bana mboka ba opposant ndenge bazako lali sabana mboka miso kokosa bango tala ndenge bokomona na soto komiti na le 31 décembre eloko moko kosala mate ezali pasi basa yebi biso batata nanga merci mingi papa nanga yali akaka wana papa nanga lokoboto na pesi yo malo merci mingi mama moseka kopesa nga maloba Mbote mingi na yo, mbote mingi na papa tongwe tani, pe mbote mingi na mopaya munene tuzui papa bamwela. Esengweza nanga mingi ya koko lisusu na baradu ya resistance pona musala oyo tusala ka, musala oyo tuzo sala pona bisote. Na ebike, yo oza moto mapinga, yo oza moto discipline, yo oza Oyo oyebi valeur abapele koleka. Tango zoko bunde la mboka, ozo bunde la ngaite, ozo bunde la mama mosekate, ozo bunde la parekote, ozo ko bunde la nde, mboka ya bakoko na yo, na bana na yo.
na bandeko na ba congolais pona zanga mboka oye ba valeur mboka yokoza muta mapinga oyebi puisque tout le monde valeur a mapinga et sengo mingi ya kozala na biso lelo na ba radio patriotique mama na landi mo bokwa likambo memeli biso na bandi ko réfléchir ti na zongi na esika moko yo lobi mboka ezalaka su ya biso te ya banani mboka ezali ya biso mboka ezali ya biso polole na biso tozo kokaba mboka po toyebi valeur ya mboka wana te soki tozo kobunga valeur ya mboka wana parce que toyebi nanu valeur na biso te ya biso moko bato bolo bananga bato oyo bakendeki kotelema lokola bana classe kozelaka niki soki ale soki niki na yebi kombo te valeur nini baza nango oyo bango balobake ngai naza na valeur bolo bananga nakotanga kombo te mais moto alokuta aza na valeur te aza na soni te aza na tina te aza na valeur te bongo ye moko ayebi ke ye aza na valeur te valeur na ye e koma makambo mosusu bongo ajoka valeur na mabele wapi tolobaka bambula eleki mbula na mbula tozo kobeta sete na ba radio patriotique mboka wana bandeko soki lelo tolobi tosimba mandoki tokota tokokokate parce qu'il y a une armée qui se cache à l'intérieur en sus de l'armée de la force rwandaise au Congo au babengaka FARDC tozali na kati ya Congo tozali na FARDC tozali na MONUSCO tozali na Rwanda na Burundi na Uganda ba armée na bango na kati baeko bakisa mosusu Africom boyoka yango ata pa politicien moko abimisa bomoni yango na poste. C'était un message que mama wana bazoyé na avion ya Africom commandant ya Africom amemaye eza message monene a ba faire passer bino message que oyo ozo linga bo sala boye bakato zali awo est-ce que Congo to gouvernement ya Congo ba belo bolimbi si mama na benga bango ba belole ensemble nyo soana que ça soit de l'opposition ou que ça soit de la majorité moko akoki kobimisa accord oyo to seda territoire moko na Africom l'Africom depuis 2014 ezana Congo na Ituri tout le bas précisément, la carte, il y a parc Oyo, parc Oyo, il y a la époule. Mboka na biso, ma belé na biso, une force étrangère, ma kota, tout le bas à koutouté, Omoni esika, ma bokwa li kamboyali, tout est faux. Bana mboka, oye baka, nyo sozo le kana Congo, tout est faux. Soki nyonso eza lokuta, soki nyonso eza corrompu, alors eloko ya solo eza te. Le faux corrompt tout. Ba élection ndeko na biso Kerwin Maizo asali émission moko na kokose bana nyonso Congo o bazolanda biso na radio yo bokota na ba YouTube botala émission ya Lomingo o ya Suka asali Botala, moto oyo asala na seni asala ka liboso na CIE ayeko sala na seni alobi na biso ba vérité oyo ebimi ezokolakisa ke na place ya ba politicien to na bandoki toza na bandoki toza na bandoki alors nga na ko comprendre te que situation en Congo oyo toza nango songolo pakala abimi ba mwela abimi lelo lobi nanga papa lokobot simba mbeli simba machete to bundela mboka na biso lobi na tongo na bina tiki papa ba mwela
na ke na ngambo mosusu alors que tozo ke l'objectif moko quelque part tazo ko kosa quelque part nazo ko kosa soki na simbi na simbi papa ba mola asimbi singa mache to bundisa likambo ezo le kanambo kana biso bato nyoso bazo komona eke nga na simbi na lobite papa ba mola buna na ndenge no nga na simba cheta buna na ndenge na nga quelque part il y a du faux. Quelque part, il y a du faux. Yango, il faut empêcher vu son résistance toticaté. Le le monani na poissa. Que mboka wana. Ezo kende te pona ba américain. Ezo kende pona bolole na biso. Mingi to kanisaka. Oh, naza na ba diplôme. Te. Maman mose kamo kolo bakango mingi. Diplôme ya kasa. La diplôme ya kasa. Bolole oyo niveau congolais komi nango et komi monumental. Message oyo niki ala la kisimisho aliboso koya na mokonzi Africom oyo Africom eza installé na Congo sa ki ba congolais bayeba. Yo sima mandoki bundisa kanambe oya pesa bango mabele soki bakutika yo. Bango baza bien équipé, bien armé, bana babilo konyoso. Tolo bake, mandoki toko toko koka kolonga te pona ba raison boyebwe. To sangana, to teli misande oya leki mandoki na makasi, c'est-à-dire peuple na biso. Mabe nyoso to sali wana. Tangu tolo baki ke il n'y aura pas d'élection. Nous sommes des alliés, ma farce. Des alliés, ma grande farce. Ma fingi bisou. Le lot au souki wapi. Mais tant que vous fingez, ça qui est le lot réalité, bébimi, pour n'en pas pardonner. Et le comme moko to kolobana bino nyos to boye baka. Bozali na monopole à kofingate. Et bozali autorisé à kofingate, bata la kabino. Yo aujourd'hui autorisation pas moto, te pour n'en kofinga bato. Ko banko kanisate ki ngape na kusenga autorisation pona finga yo. Boza na autorisation mo kote, alors, tenez-vous à vos gardes. Oyu, ameki ko finga, aye baka ako kuta na nabiso, na même chemin ki ye. Le lo tozo ko la kisabino ke, toza la ki na raison na ebandeli ti na suka. Alors, vous bandez à constater, vous bandez à l'obater pour ne singwa koloba. Olingi, tous à la ensemble, madame. Olingi te kende salande la na yo. Bonne chance. Ce qui olobi yo monoko papa. Yebaka ke. Gape naza monoko papa. Ce qui na koki na monoko te, j'userai de toutes mes forces pour nana kango monoko. Merci maman. Natiki maloba la mise. Maman Moseka. Maman Moseka, na banza na habité. Merci mingi bande ko nanga na bosa na kana. Micro est pas bonné na kanga ki yango. Merci mingi papa na ngalo koboto. Vraiment ndengo uti koloba. Biso bana mboka. Soki biso nyoso tozali kaka ndenge oyo. Na batona bazosa kana biso te papa na ngalo koboto. Dabazali ko sakana na mboka na biso te. Me bana mboka bayebi ndenge uti koloba. Bayebi malamu ke bato wana bazali bande ko na biso te. Bayebi ke mboka na biso baza ko konza na mikolo mosusu. Bayebi yango papa na ngai. Bango sikolo kola bayokana na bango, bazwaka misolo na bango, bazalaka na bandako, bavoyajaka, bamono ko bango. Yango wana ba kubwani sabato. Eske to mitu na nani? Baza na mawa. Kuna ba village na bango. Batu na bango wa soko kufa na paste. Batu na kuna bango wa soko kufa na nzalate. Eske basa kukansata mboka na bango. Toke na nano kambo mususu na nani. Soke sakia tabiki. Batu yu bako nyoko lo miso. Batu mususu. Me miso bana mboka nde bako nyoko lo miso. Miso bana mboka nde. Bande konabiso nde baza konyokolo. Bande konabiso nde bako fanisa ba okipa wana.
tala lokola chilumbo. Chilumbo akie na kasai kuna kukina kusaka na nabana mpoka kuna. Babimi bazuma goma, olema sosolo, abike tokufa kina kasai tomonya telemakite, ne, tala, pasyo tozani ango, mongo mindele. Nakotika mpoka kana pendengene. Madiko nangafo to sosolo. Miloko nyoso to salaka, miloko nyoso lekaka, mindele balandelaka yango nyoso kosa yango banalize po bako manesiko balonga biso. Tango bako mwona bike ba rassemblement wana, ba okipi, ba banani ba politiche wana, bazako solo wana, bazako zana bato wana, bazako kosa bana mboka. E bango pe bazako sepela bike wala, bato na foto za mango. Este ya solo penza, mutoroko la vitela kamerela. Baki na kuvani sina bana mboke sika mwako baki na kuyamba. Mwana mwasu wana bazane sika mwako. Alo sikowe tango biso tozo benga ya biki ya simu na mboka te. Tema oo na wako mwana ndebiso bazoba. Tango tozo finga vitara kamerela. Azali Rwande. Ipoliti kanambe. Azali Rwande. Bamerike wana bazako seka biso ya biki. Bande kuna bino bino boko finga batona biba ziba Rwande. Me bande kuna bino penza sampusa. Bango wana bazina bango. Balambele mende. Bamukolo wa pumbo. Andrea Tundu, bangwa na bazali na bangwa, bababa bazaiba. Eske, bapapi ya bangwa ya MRC, yeyo kanakalisusu kaka kumbwa MRC, azero kwa mutupi ya zali kusala na bato wana. Zali pasi, nako ni papa nanka lukoboto. Merci mingi frema. Toki na wepala papa nabiso, Robert Aka, mungu toki pa papa nabiso jeli. Papa Robert Aka, nakasio uuti kulanda bandeko na yo, na pesi yo malo. Bon, merci mama, yo pesi nga malo ba. Akanisi nga nazo yoka na malamu kuna. Nazo yoka. Dako, kansi. E puis, na opesa bande konyonso mbote. Bande konyonso baza na plato, na pesi bionyonso mbote na mbota. Na kopesa mbote na president papa Honoré Mbanda mbote. Na sengi, na senga katujure pa ya nzambe ya pesa ye vimulai. Pesa ye vimulai penza. Oye akoma na suka ya mission oye nzama pesa tiye bongo peuple congolais asepe pesi mbote na directoire ya pareko nyonso na pesi pe mbote na bafami oye petete na bosani na mbotu bazwa mbote ni pona wopase tan mindite. Na kanisi mama bande kubalobi maba makambo ebele oyo ngana kupakisa ezali na point oyo ya mibale ba point mibale ya mwana mwasi wana soki mwana mwasi mwasi oyo uti Amerika na makambo ya resistance. Soki na bani na mwasiwana niki. Nangai personelman etan resistant. Oyo, banda kubuna bitumboyo, koloba kupesa mesaj kati ya radio. Nako kati kuzela ata mwa likamu moko ubye solution moko. Epa ya mwansi wana wa uti Amerika na kukiko zela mwote. Ako kiko ya kolo baba, par exemple, gai niki, resident Trump a tini ngai, lelo pona ya kukanga, kanambe, nande ngai ya china basoda, vyo wana basoda, na yoko kanga ye. Si sa se fe, je se pa, men. Na mibeko ezali bongo teke baya laka na mutu. Men, si sa se fe kom sa, ou bien, akoko ya alobi, nga yin bati ni nga yi, lelo, ou yo, ou longwa, ou demisyon, nga ka lelo, nge na zali ya. Sa nga potera rien na peplo komole. Isa, toki ba lobi ke ba longo la kanambo. Na yebi mutu na bango ou bako, tia. E mutu wana, prosesus wana nyonso, peplo Congolais a ko bénéficier na rien. A ko ki ko ya na ba procédure ba solution belé ba mitin de belé
en tout cas pour la résistance. Et là, comme je veux dire, quand il s'abisse, il s'agit. Ou on gagne personnellement, ou quand il s'agit. Parce que, pas si on a s'abisse, tout le monde en Amérique ou en Azamassi. Il y a une autre chose. Les Européens ont s'abisse, ça va. Qu'est-ce que Bango Bako qui continue à comme solution, Patina Moto, Kende, pour la solution à peuple congolais? Je ne crois pas. Si vous attendiez, pour que Yéaya, à l'obasso de Kamounine, vous étant résistant, il y a un avocat. Il y a un avocat qui a quitté, il y a un avocat qui a quitté, pour que vous ayez une solution à vous mémater dans le monde. On a biso. Ako ya po a dribler kaka et non voilà atato kangue to longolier sans Kabila transition sans OLF tout ça j'ai compris et cela n'entre pas na carte à raisonnement na biso à résistance jamais. Nous savons idéologie papa Wanda pesa biso et sa biso tout pas yo yo binzo mona biso tout mona Congo ba Rwandais ba Burundi ba Uganda ba yoko okipe mboka na biso ezali na bato na sima na bango ezali ba américain ezali ba français ba belge ba nani tout ça ezali ba est-ce que nous pouvons attendre quelque chose de yoki initial rende satindi motunaye kene kuna na Congo oyebisa o pouvoir occupation wana ba sala boye pona peuple congolais je ne crois pas. Donc nous ne pouvons, nous ne devrions rien attendre na bango, na moi si wana, rien du tout. Et qu'on peut surprendre le peuple bisoté. Parce que ça peut y aller pour abonner le peuple. Alors, toutes ces analyses que vous faisons, par exemple, Kamere, Bazaïba, tous, bisoté yébi bango, tout le baka bazali opposition ya bango. Bako sakawana po bazwa mbongo na bango na butu. Po ba faire voir par exemple que za na opposition na Congo, mais za na opposant. Preuve bino bo moni, de ba se classé au ko la ba na classe, na ba faire na maboko, bazo ke na go signa ka on dirait présence. Pas cette dictature hors de witi na ba tu na bango. Bino nyo se fobo tsa molongo po bo signer. Transition bolivienne. Bakamwana nyonse witi na lobbying oyo ba chilombo. Vous hésitez de citer le nom, vous dites moi autant la combo exacte. À ce moment, exactement à quoi hésiter, c'est un résistant d'ailleurs ne peut pas hésiter. Il faut dire la vérité à celui qui commet ma faute. Il faut dire la vérité. Par lobbying oyo ba chilombo ba kena ko sala tant ou ya la nation génie qu'on attend bakenaki kuna ba président bakenaki kuna patilo mo bakenaki kuna bakatumi bakenaki kuna bango nyoso bakenaki kuna bakena osala ni lobbying ni bakena osala kuna c'est pour réclamer na ba américain wana ke biso bolito lingi moye biso to ke ne suso kuna ko yebisa population suso te ke to patile to pese suso kanambe inane o to pesa tie na ba akora 5 ba telemele biso ba reverser biso ba monique ezale biso ba to pesa. Au balau il sous sous biso to pesiye to lobby yango biso to lingi yango to lingi ke ya continue pour biso petoliak mais biso soki to lobby bakoya ko lobby sous bino nde batu bazo ko ko pesa kangambe wa alors bino tokola bino bozalia wa biso to ye pour ye pesa bino soki moyens ale botine la biso moto kuna ko akoki ko lobby yango ke kangambe atikala bongo e ben election sala makura na bambula wana kuna pardon. Et ils ont envoyé Niki pour dire ça. Parce que, na ba kona senko, ezali ba sango, ba tulombo, ba olenganko, ba nan ba tuwa pesa ki, kanambe wana, inane ko biso do kondine, po baza ba posa naba. Ba tulombo ba doki ba posite, parce que si seke di atika ki premier ministre Okombo, a ju posite, lobi na ye, ake na kuna na Ameri kuna, po aye bisa ba Ameriken ke, biso do pesa ki ye, a respecte ngay, président premier ministre était ayo pesa mutu mutu sur qui moyen zali biso moyen tu pesa sur tu zali botine la biso mutu o ya kokiko yako
Non. Et la résistance ne peut pas entrer dans ces jeux-là, la distraction, rien du tout. Parce que nous savons la résistance, puisque nous avons une occupation, l'Américain, on a bâti. Moi, je suis américain, exactement, il y a un clic, il y a un il faut que Kotanga, Kobunda, Koboma, Atabaka, Nambewana, la mer Mende, Koboma, Bango. C'est ça le rôle de la résistance. Ça cause la solution, cause la conserver. Nous pouvons observer, patiner mon tout. Ce n'est pas un problème. Mais, surtout, pour causer la réponse, c'était que, oui, l'Amérique, non, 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 ça va apporter quoi dans le peuple congolais? Rien du tout. Ça, c'est mon point de vue. Et tant résiste. Je ne peux rien attendre, non, Aya na ndenge bauti na ni. Deuxième point na ngai zali ya résistance. Papa général la Lobia. Papa le Koboto à Lobia. Résistance. La résistance ezali conviction, idéologie, volonté. Oyo telemi moto moko aya amatelaka. Abetaka papa na yo, abetaka mama na yo. Azo ya azo bongela azo kanga papa na yo. Na mama na yo. La volonté dans le qui commence. Pas au papa à Botina, maman à Botina. Motoyaka, kaka au gang de la maman Bouyponan. Je vais me résister. N'a pas qu'elle est les bandes. N'a pas besoin de l'obaler. C'est ça. Papa a ta lobby. Bon, moi, dans le col, yo aux obuns de la gai boye, au bien aux obuns d'apon à famille, oyo, dans la moni, yo aux oa, mbeli oyo, ce qui y a, il souffre, yo bêta. Papa a moni en haut. Tchouki, nana lobi bo. Jour moutou zodo, ngay, papa mbeli wano pesa tingay, nana moni, loko langa moutou dans un makasi, yam moutou dans lo baga kaka, tan moutou wana ya. Po pesa nga ba bouga lo pangu. Ou bien fui birobo lunga, ou bien nana lungwe pe. Nanda ko, parce que, yo pesa, o moni te gana zobunda, me, na zobunda, moutou wana zwa kounyoko la biso, me yo zo pesa nga lokote. La séance qui opère sa voiture, opère signate. Personne n'a beau le faire, on a ligné la cabole à partir, opère signate. Bon, la paix, n'a qu'à vous l'ouvrir, la salle à autant. Mais c'est fini, ce n'est pas un problème. Papa, quand tu n'as pas de tina qui a été, tu as yo bunda, yo loba, yo volonté, yo moko, tu as loba, tike, o télémi, tu as yo menacé, biso na famille, yo télémi, bunda. Donc, là, yo moko, tu as loba, o loba, le qu'est-ce que je peux dire? Na on peut s'aller aux voitures, na dans l'angoté, non? C'est ça. C'est l'idéologie, c'est la volonté, la conviction. Et c'est malheureux parce que c'est la résistance. C'est la, et ça, ma politique. Et ça, résistance. Tout donc, plus une union sur elle. Mais dans le bon, bien envoyé bien statut non. Mais dans le bon, on a Akin vous allez premier ministre ou bien akin vous allez ministre gouverneur ou non. C'est parce que je veux que mon pays soit en liberté. Peut-être un coup, au salaire payé en gai, côté gata moi cigarette en gai na balabala wana librement. C'est ça que nous voulons. Ce n'est pas forcément pour nous à la bourgmestre ou non. Et ça, on ne peut pas taxer le Koboto, taxer maman. Au taxe mode général, à terme, nous avons été en non. Nous sommes tous au Bunda pour qu'on ait besoin de la liberté. C'est un peu ridicule pour taxer. Nous avons été en papa le Koboto. Non, c'est pas par rapport à la mécanique à résistance, ce n'est pas tout à fait normal ou correspondant. Non. À moins que ceux qui sont partis politiques, ont créé le collègue mon général à l'Obaki. Ah, ils ont créé un parti politique, objectif est à la Tiboye. Règlement d'ordre d'intérêt est à la Tiboye. Tout ça, bon. Alors, bon. Donc, au bout d'un point, il y a un dernier règlement, il y a un dernier changement, tout ça. Mais ici, c'est la résistance.
totalement pour une idéologie, papa on aurait moins la pessimisme. Quelqu'un peut refuser ou non pour la jalousie pour la nini, papa on aurait moins c'est celui qui a donné idée à Kanisi, à Télémissi Bato. Tala mbo kona biso, ezale na okimase. Tala komba motoyo. Tala bato bazo kubunisa biso. Tala babi kinto bazana kache. Akomina mikanda, biso to tangi, to mwone ango, eza solo, makamimi gazo koloba, ezo salema, to telemi, to zo kolandai. Sans objectif, sans projet, sans idée ya kozala bourgmestre, gouverneur, non. Problème na biso, mboka. Et besoin de liberté. C'est ça la résistance. Alors, si vous avez mis mon boulot dans la résistance, en gros, oh, bonnet, oh, gai, tout ça, oh, c'est quoi? C'est quoi? C'est un peu aussi ridicule. Ça, non. Et il y a un moment, il y a toujours le moment. Oui, c'est quoi? Je suis là, je suis là, je suis là, merci. Merci mingi papa nangalo bezali kanda mingi ezali kanda ifo mata tolingi mboka na biso te mama ne papa nangai Robert aka soki totali malamu tolingi mboka na biso wana te po soki tolinga ka mboka na biso ta tuzali ka bomoko pe to bingai na batu wana soki tolinga ka mboka na biso ndato ko yoka lobalo ba te bituba tuba soki tolinga ka mboka na biso ba européen ba ya kote le mbia biso ba futi alongo na avion musikati ayeko kita na mabiru na kinki apesi pe motindo to betelie maboko to tiki pe ye akei botala eske soki ezalaki lokoa na mboka Amerika mboka Amerika batu ba okipe mboka na bango eske balingaki bandi mamoto auta moto moindo tu aya kokita wana kopesa motindo alobiki mboka na bino okola ba okipe ezina kati ya okupation ngana ya waboyo boko kiko bengana na bato wana te boko kiko bengana na ba okipa wana te esengeli botika ye asa elabino election boko soki election sali ya kikamino malembe akenda botala lokola bato yo bako kosakana na biso banteko botala lokola bako sakana na biso mpemba na mboka bavandi betidio ya kala bakenda wapi bakasi oyo bomoto oyo nzambe apesaka ba etidia na tango ya mobuti seke soki totali soki moto oyo aza kokonza bato aza kokonza eloko to azosa eloko azali makasi bato na epe basalaka makasi donk makasi oyo bana mboka bazalaka na yango betidia makasi oyo bazalaka na yango bakobanga te somo te lelo betidia balembisi bango bamama balembisi bango baoyo bakotelemaka batelemaka kolobaka na papa mobutu kenda etolembi yo tozoyoka te baloba bike tolembi yo kenda na kati ya kisasa bavandi swi mama wana asali mosala na ye atelemi na ye mpe akei bandeko nanga boyeba boyebela elakisi polele bato bakonzaka mboka wana ezali baamerikain baberge batekela bango mboka wana congo baberge biso na baberge tokosilanaka oyo basali na mboka na biso oyo basasi biso oyo babomi biso oyo balingi kaka baokipa bavanda kaka mpo bango bayibaka vraiment papa na ngai Robert Aka, ezali pasi mingi. Soki na papa na biso jeli, asili kokote na biso mbangu. Bolingo ya mboka, bolingo ya mabele, ezali pasi mingi papa na ngai. Jeli, na pesi yo maloba. Merci mingi mama Sheka na kopesa na maloba, esengo mingi na koza na biyo nyoso na kati ya studio. Na kobanda bongo, bongo mesano na lombango nyoso. Kopesa mbote na wabiso ndeko général major Bamwela na nokotongwetani na engundu esiko zali zo mbote mbote mingi na ndeko na biso lokobut esiko zali pe na libotamo mbabo zo mbote mamose kayo moko zo mbote
Papa Robert Anka, mbote na yope, mbote mingi na ba patriote nyo so baza kubundela mboka na biso na ndenge ya solo pe na ndenge longo bani. Mbote nange kei bongo mingi pe na directoire mba ya Pareco, kobanda na likolo na ye moko président national ya Pareco, monsieur Honoré Ngbanda, zamboko atumba mbote mingi. Mbote na ba vice-président nyonso bazali kosala bongo na sima ya mokonzi ye moko mpe na college mobimba ya Pareco o ezali kosunga mokonzi na misala oyo ezali kosala na kati ya resistance bandeko balandi ya 3xW Radio TV Bosembo esika bozali mpe bozwa mbote na kati ya Afrika Amerika Asia Oceania bozwa mbote na kati ya Europa toza na bino na kati ya tumbo. Mamo sekeze sengo mingi na kulanda bandeko na biso, nyoso basali intervensio kubanda na ndeko na biso, bamwela, ndeko na ngayelo kubut, epi papa Robert Anka, nuku tenatani na yomo kuma mamo seka. Na lingi tutut lana bakisa na oye lubamaki na bandeko na ngayi nyoso. Umwene mamo seka, ndeko na ngayi bamwela, papa tongwe tani, ndeko loko but. Deko Robert Anka. Résistance ezali parti politique te ndenge lobaki na ngonde na biso ba mwela. Résistance na parti politique ekeseni makasi. Ekeseni makasi na misala na ngo na ndenge ne se dingi kolu. Boningi kotia yango. Ekeseni makasi. Omoni soki ngai na yo toza kosala lelo na kati ya usine oyo ezali ko fabriquer mituka. Bongo to sali to komi na bambula mwa mitano be moto banga na yo. Yo lobi olombe oke okay, kosa map oke okay, sika kotumba mapa. Wa bengi boulangerie. Boulangerie na usine oyo assemblée asa onde to benga kase assemblée. Yewe ba to sala ka mituka ekeseni makasi pona yo tango ozaki na biso na mituka biso nso ozaki na kati na sima. Ya lingomba monene association tolo baka oyo etali ba automobile tango ke ko sala mapa olongwe na sima ya makambo etali ba automobile to mituka okomi sikoyo na se ya so na sima ya to na kati ya association oyo etali ba to basala ka batumbaka mapa to tobenga bango ba boulanger bazana misala ndenge mosusu ekisai na misala na bato basali mituka. Lelo yo koki kolomba te obimi na kati ya esiko ba sala mituka oke ko sala mapa olo bate na altiki bino me tozaka kelongo tozo kobunda ka etumba moko tozo sala ke solo e eza na nzela te maloba wana eza na nzela te kolomba yo longo tiki biso to ko sala mituka banda mokolo wana oza libre kolongwa oke ko sala mapa na yo mokoki koloba te to luka te ko kosa bato na maloba sukali olo bate nga na bino toza kaka na elongo moko na tumba moko na association moko te yo komi na sima ya association ya bato batali makamba ko tumba mapa ba boulanger biso to tikali kaka na siko ba sala ka mituka automobile toko kanite il faut tout ça la ka ke ba mingi tango bato ba koloba tola na maloba la bango beto zungi sela bango koyisa bango kitala ko zwa biso lokwa ba bololete. Kozwa biso lokwa ba bololete. Yo koki koloba na ngai te lelo, parce que tokoba koloba, ndenge bato koloba, atiki biso bato sala mituka ke kosala mapa alo bate toza kaka na nzela moko. Vérité nyonso eyebanaka sur les faits, etalamaka na misala. Okoyeba te avoka oyo aza avoka moko to magistrat ya malamu mpona nini, okoyoka ba témoignage ya bato ye, akendaki kosamba mpona bango, a longi pa kokumisa ye okoyeba te mutu aza médecin ndenge nini okoka bato okopesa témoignage te biso tata ozomona omongango oyo atubaka nga tunga apasolaka nga nzoto nazaka na maladi bona biki me soki tata oyo apasola moto te atuba moto tonga te apesa moto kisi te amibengi médecin. Il faut tomber tout na katou bi o azam to li boma to alinga lo bana biso nini ba fait ezaka na terrain ezate le lo ko al comité
ba bambi mboka na biso kombo yonga ngako benga mingi Zaïre ba bamba ngo République démocratique du Congo alors que sur les faits na terrain na mabele démocratie ata litanga ya démocratie zate elingolo batelo kwa basala biso bozoba wana to kopia ka bozoba wana tango ne so biso to bandela kango wapi démocratie na mboka wana me obenga ngo République démocratique du Congo République démocratique du Congo nde na bozo bozo mo na muto akolongwa sika ba kosa mituka ake osa mapa alobi otoza kanzela moko toza na bino nzela moko te bwana eloko ali bozo mama sika na bande ko nyoso ba kolanda biso na poko alelo na ngunduka ya TV radio TV Bosembo eloko ami bale foto ebo eza kolanda na sima nango eza nini tango nyoso tokota ka to kosa misala elongo eza na kati ya radio eza na kati ya resistance ya monene toza nango na kati ya bangomba ezali na biso ebela wa na poto pe na mikili nyoso esika tozali to bosa na kati moto na moto aza na mosala na ye na kati ya lingomba me lingomba wana ebandaki yango obe moto moko obe mibale me ezaka toujours na moto ya bandaki loko l'initiateur ezete ke bino se boyemba moko oh, biso se tozaka bakonzi te mokonzi azalaka moto abandaki yango pionier oya balfongola kimiso likama azalaka ezanga kate mais soki po koti na kati ya lingomba bazinde kolanga bamwela tatu chaque mois moke il faut yé ba place na yo faut yé sika na yo ezani nakopesa liloba nakopesa moi lisesete mais moi mayele moke na sima makambo na oti koloba komone zaka na moto moko na bato batanga kamingi biblia komone zaka Josué. Jésus a yebaka te yeboka sina yeza na kati ya champ de bataille. To na kati esika ya ngumba na front kuna esika bato bako bunda. Ye makasi neza kakuna. Me commandement oya kokamba bato bwenyoso boyame mabato ezaki na ete ezaki na moto mosusu. Moto mosusu wana na kotanga kombo te mpo to tia polemiki te na kati ya banini oba misusu biso zakaba. Tutanga Bible te ba misoso biso za boy biso za boy na kotanga kombo te na pesa kaka malmayele onazana ngwa mwa moke ye avandaki na kiti po ma colonnaise aki makasi te po telema na ajo akomaka nango to benga yango sagesse to bonsomi avandi na kiti atali na bato bazaku bazaki na ye na kati ya lingomba alobi yo Josué yo na moni oze makasi mingi po kene ko bundela biso po me ba soldats nyoso na champ de bataille abi soki o tomboli nzete apesi elinge nda moko na maboko to nzete apesi yango alobi soko tomboli yango toko banda kolonga soko kiti maboko na yo maboko na yo maboko na ngai plutôt toko banda kopula. Chaque fois que yo simbi maboko na ngai o tomboli yango nzete oye mati likolo kuna esika bako bunda kuna na champ de bataille bako banda kolonga mais soko tiki maboko na ngai e kiti na se nzete pe kiti na se po maboko na ngai kiti na se lingende kiti nango to banda kopula mama moseka ndeko bamwela ndeko lokobutu papa Robert Nkano kotungwe tani bandeko balanda biso na poko lelo ndeko oyo Josué akokaki kolobate ade pesa ngalingende ongala simba yo zokokate ngala ko simba yo maboko bongo yo simbi lingenda na machaka maboko na yo na kitaka ngo po ane koza plus simple o pesa ngalingenda ngala simba ngo na tombolaka evandaka likolo to bunda bitumba to ganye mbala moko pourquoi nga na simba yo susu maboko alors que ngala kozwa lingenda la maboko ngabo na tomboli yango te ayebaki te sekele ya kolonge tumba oyo ezali te na ndenge nini to na molaini to likolo nini makasi nzete wana ekomata to ekokita me sekele ezalaki na nani asimbi lingenda bolandango malamu bandeko na biso po bozoba bosamboli eza mingi na kati na biso ndeko oyo ayebaki te bokasi ezali te to sekele ezali te na ndenge nzete mati likolo mingi to koganye to ndenge kiti na se to kopola
Mais secret c'est là qui na nani asimbilingenda. Yango ayeba ki alobi te ngaya ta na simbiling soko na botoli moto yo lingenda na maboko. Mokonjo moto akome mabiso. Soko na botoli ye lingenda. Na tombo lango likolo toko gagner te toko pola. Soko na kitisi efe moko pe ko zalakate. Donc na makisa na kitisa. Tant que lingenda za na maboko na ngai ezan na ngona changement mon côté. Mais soke za na maboko na ye pour bengami akamba biso. Soki na tomboli maboko ya ye, maboko ya ye tomboli lingenda toko gagner. O bozo baboza koyoko. Eh, ye alongwa ngana nanya zwa bozoba. Bolole. Sekele ya etumba wana na etumbo biso tozali ezali te na nani aleki tchaka kakaka oyo alobi liboso. Nani agangi makasi. Te, ezali na nani oyo abelami, abengami, aloba. Biso to simba mungongo na ye po e panzana. Biso to panza mungongo na ye. To panza maloba na ye. Ndenge Josue azalaki alobi to simba nde maboko na ye to matisango likolo po to longa. Po soki bo tiki ngai na botoli. Ye moto abengamaki na botoli elingenda ata na matisi ekozalukwa lokwa na kitisi ata na kitisi ekozalukwa akakaza na se eloko moko ekochangete mama moseka bandeko na ngaba kolona biso na poko lelo course na marathon ekeseni mingi omwene mwa mobali otobengaka Usain Bolt azama kazaki makasi bo lelo ya tiki azita mwazeki na succès na ye wana makasi. Ya zako kima mingi 100 metres ou beba 200 metres. Esika ya ebele maki, pa benga maki poasa la, ya ye alaksi ya ye bo nsomi na bo kasi. Ezaki na 100 na 200 metres. Metoza sus na mwa mwabali moko wa benga kaye Mo Farah. Mo Farah, soki ozui ye, ya sara kakaba marato wa milayi. Soko zi Mo Farah otie ye nesiko Usain Bolt akima kambamu. Boko yoka ye mawa. Ako sa eloko moko te. Ako za penzo te akolo badalinga la kala. Le shindu. Le shek. Mwasi aligoro do akotika la sima. Soko po zi Usain Bolt. O memi ye na maraton. Mawa. Eloko moko amalamo kusala mate. Bandeko mingi bakota ki netumbo yo na resistance. Batuna ki te. Ba susu ba ye ba ki ba misupi ba tuna ki te. Ba ye mingi ba zaki ba tuwa 100 metre pla. 200 metre. Ba ki mi mbangu, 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 mbangu. Ba zako zela ba yo ba mwone sika singo yo nzela ya pembe na draple zali. Po balu ba kurse suki. Ba zo mwona kaya ngote. Loka ba mesela ko ki ma mingi te 200 metre pe mesuki bango. Mais comme na 200 mwa ete, 230 mwa ete, ba wani ko bwa kabando kweya. Biso toza kini to eba ki toza maraton, toza kweya malembe, ma kelele te, malembe, ma bazo kuna biso ka loketo apamo, nye ka loketo mtezo ningana, menzo kande to eba keza maraton, tika ka loketo e ningana ka, malembe, malembe toko koma ti na suka. Yango bozo mwona, batwa 100 metri na 200 metri, wazo ko kweya ka nanzila, moko, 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 biso tuza kukintinu kukende. Ilo kumususu yako luba mamu seka, obi mbokeza ya biso te. Tetetete, mbokeza kasu ya biso te, wana ndeko lukobuta balole yango, azongi sango na nzela, mboka ezali ya biso. Biso nde tozui Kongo, tozui pioche, topesi bapaya, tolubi yo, timola, tango kuzwa nkita, nga sombila ngaka lipa, nga pesa ngaka bombo, nga sombila ngaka mateka, et kuki bongo. Sombela nga gratana. Sombela nga papala na lia. Yoti mulaka. To mwoni ndenge, Kongo to pesi bango bazako bimisa nkita mboka na biso. Me biso lukwa to cheka maele na biso, to cheki miso na biso na papala na gratana, na mikate, yango mwoni sika tozo kene. Tozali ko kene mamo sika na wakana maluba, mingite toze ebele, toza kukoba, na zong se liyo maluba na studio. Merci. En tout cas, papa, j'ai dit, na ma sœur, na yo so buka maman na yo pantia wana koseka.
soki moto ayebi kososolo te kasi ezali likambo monene ya solo ezali pasi komono na lolenge oyo toza kokenda na bitumbu oyo nga mama na bino nazosepela makasi nazo kosepela makasi mpo soki tozalaki kemboka tokangola ngo mbangu mbangu tatozeka na bubumbi tatozeka na kwakosa tatozeka na pasi ebongi ngonga oyo nzambe bakoko na biso baza kolongola mbuma mabe boyebi litese oyo elebanaka na mboka na biso mbuma mabe soki okoti na kati ya mbuma ya kitoko kosala mbangu mbangu kolongola mbuma wana mpo oyebebisa mbuma oyo ya malamu te bambuma ya mabe yango wana eza kobima mpo mbuma ya kitoko etikala mpo tolia yango biso tokolonga bitumbu oyo papa ngbanda kolonga bitumbu oyo tokokoma tina suka miso tokosambwa te miso tozali bato tosambwaka te miso tolingaka likambo so tosali topikami tina suka tokokoma tina suka ate sala 20 ans ate sala 30 ans toliaka te tobao bamelaka masanga bamelaka tolataka te tokufaka nzala ezalata bato ya mboka kuna tokoyo tokokomprendre bango abike bopasi eleki banyokoli bango monyoko mi eleki kasi biso wana poto awa na bamboka oyo tozangaka eloko ya kolia te ndako ezali na yango mai ezali pule ezali na kozala pense ya nini tokolonga bitumba papa na ngai batata na ngai tokolonga bitumbu tokoba se kokuba nsima ya papa na biso presidan moyebana totika ye aselela biso te ngai na lobaka ntango nyonso totika ye aselela te soki omoni bato oyo bakokangama na bato wana bayebi bokasi ya president Honoré Ngbanda ngai na lobaka ntango nyonso baoyo bafotolofotoloko monoko ke alimwa abatama akenda boyo amonanoko te me bato wana bayebi esika ye azali bato wana bayebi bayebi ke bokasi na ye azali na yango bayebi ke bolingo oyo ye azali na yango ya mboka na ye kasi lokola babwakeli biso ekunde wana bato bozomona te bato yango mpe bakobisosolo te bato awuti mosika ye kopesa su motindo parceke biso moko bolole tolingi kolongola ekunde wana te bango lokola baki kotikela biso ekunde wana bango ka baya kolongola ekunde omona wapi omona wapi moto aye kobwakela yo ekunde ye kaka azonga mbangu na ye akolongola ekunde te yo moko okolongola ekunde wana biso tosala makasi mpona soulevement populaire totelemisa bandeko na biso ya kisasa lokola baoyo bakobenga rassemblema baza kokanga bana mboka baza kolalisa bango miso mpo bango baliaka bango bamelaka me ntango bakoya kosetuka ekokoma na yango deja makabo esesalami na yango biso tokangoli mboka nde tokotunaka bango tokotunaka bango boso boyo bino bokoteli pasi oyo bino bomoni baza kokosaka bino kambanambana bakobubaka bino kaka mbanamba bokoki kopengwama te mabele wana ezali ya biso nyonso kita wana ezali ya biso nyonso boniboni kaka bato moki basakana na biso boyo bandeko na ngai soki totali bato oyo bakosakana bakokanga njela ya bitumba oyo te bazali ya motango bazali ya motango mpona nini biso bana mboka toza kominyoka maboyi mpona nini biso bana mboka toza komipesa pasi biso moko toza komona bato oyo bandoki oyo baye koloko ndoki oyo ayaki koloko bobeleli butu bomona kote bomoni ndoki mpe bomoni ndoki yango na miso boyi botiki mpe ndoki yango te bokoluka bokanga ndoki wana tokoboma ye tokosasa ye tokosambisa ye tokotumba ye me biso tozomona bandoki polele baza komonono bango wana bazali tokomona bavandi bana mboka baza kopika tate vraiment ezali pasi papa na ngai jeri aoyo nyonso bouti koluba mapapa na ngai jeri maseso omemiminaeli biso baoyo bakososola esika oyo lobi soki mwana mboka azi na bomoto akososola liseso oyo lobi mersi mingi papa na ngai jeri soki anao na epai ya papa na biso awumoli mingi mopaya akoteli biso ntango mosusu mpe akolinga komati na suka te topesa ye mo général bamwela na pesi yo maloba.
Merci mingi mama. Nalandi bandeko na bokebi. Omoni lelo toza ko vivre hécatombe na kati na mboka na biso compte tenu ya ba bato to benga ba politiciens o bazana kati na mboka. Toza ko mona ndenge baza ko changer ba pa maloba okumono ndenge na loba ki environnement politique et koma be lokola environnement musical okumono ba déclaration eza ko changer au jour le jour okumona moto yo natanga ka mwa mingi kondo mobutu seseseko azalaki koloba na biso tango mosusu na mwa masese mais bato bazalaki ko comprendre ye penza te bazaki kozwa ngona nini tango aza koloba ete mokolo moko aza koyebisa oyo bazaki bakolaborateur proche na ye avandaki baza kosolola lobi mama mosekokanga micro masolo na kuku sika banani tango alobaki alobi ye esalaki mwa pasi asekaka mpo amonoko na bakongolais to zairo a l'époque moto moko te asalaka mpo ete akoma président république na mona yango lelo na bapolitisien na biso okomona ata bato na aveuglement bameki koapuye ye mpo batia ye maboko okomona moto oyo il préfère vraiment azwa statut na ye oyo ya vale donc ya mowumbu okokamata moto lokola Martin Fayulu lelo je crois ndenge tolobaka ntango mosusu mboka ezongo tokokaki koplebisite moto lokola bango mais lelo soki omoni na ba déclaration moto aza kosala tu vas comprendre directement ndenge na lobaki bazali ba musicien omoni moto bato ba balobaka lokoto na bamindelo babengaka soki english biso toyebaka ngo malamu te mais bato balobaka mwa moke soki musicien aza kosala oyo babengaka nayebi te kombo ya nzembo yango basalaka ndenge nini so featuring voilà babengaka featuring soki naza konalobi malamu te mais bato bayebi english bakoki koya kokorrige baloba ndenge bango balobelaka mai nga na monaka bakomaka kaka featuring elakisi lokola na kosala nzembo na kobenga bamusicien ebele baya kotia mwa mongongo na bango na mwa loyembo na sale yango bamakambo toza komona lelo chef d'orchestre compositeur ya chanson monene ekobinisa biso na suka mbula ezali moto avani na moto na mboka na moyibi tobengi na kombo na kanambe aza kosala featuring abengisi bamusicien bayaka kotia mwa partition na bango basusu baya kotia kundulu voix oyo penda soki platonique oyo lokola kondo emene azalaki koloba baya kotia bamoni babandi kotia bomoni badeklaration eza kokwea bembula oyo Fayulu aya koloba peuple congolais akozala d'accord na belection na 2018 mais sans Kabila moni bato baza bakomédien nayebi te bolimbisi eza kofinga te eza mwa constat toza kosala nga nayebi eloko oyo babengi grenade soki babeti grenade na moto ya papa lokobot je ne crois pas akozala na bomoi mpo ekopanza ye mike mike me ndeko oyo Fayulu banda mokolo babambaka ye libanga oyo atiaka foto mwa moto evimbi me ye moko azaka koloba amonaki babwakaki ye nde eloko etutaka ezaka grenade yango nasekaka mwa moke namoni ndeko oyo bolimbisi naza koloba eza constat na sali ondire mwa moto eninga na esengelaka tosunga ye amona banerologo ya solo lokola tozalaka ne na congo ya mwa makasi oyo babengi na docteur soki nani Tarsis Nembalemba nakanisa kokaki kotale mwa moke ayeba na yango wana okomona peuple esengeli lokola asala baexame oyo te bolande te namoni mwa moto esala koningana omoni lelo moto moko ya bwania akoma be mikanda kitoko babengi na Marc Diguin moko mosusu akotuna si c'est ça la classe politique est ce que toza na classe politique na mboka na biso je ne crois pas bazali bacompagnateur lokola na lobi bakosala featuring chef d'orchestre ezali kadambe moto asali loyembo bayebanso toza komona eza kotambola lelo bayende kotia mingongo na bango na kati na albumu ekobinisa biso tina distraction koleka na biso na janvier
bango balobaki epesaka mawa mama tango mosusu esengeli oleto ya katolo baboto bandi kolela bakuti oyo ngambe monene oza kolela bana na ndako batuni olobi te na lembi po soki toza komona ma eza koleka kati na mboka na biso na kamwaka mpe biso bakongolo komona bato abwani asali article molai oyo letem de kanambe eza ya kotanga komi na lokoto na francais oyo bayebi okoki kobongolo ngai na lobi na lingala ke kanambe mapate kokwea likolo na ye lokola mwana mwasi oyo aniati kishasa ake komoyebisa tika ya pouvoir ndeko oza mpe bolimbisi namoni tokoma babolole mwasi oyo akokende koyebisa kanambe me ye wana sikoyo anterime pouvoir to glissement abakisi lokola inane maintenant totala réaction ya ba oyo balobaki le 31 mambu memana ete kanambe akotambola me il fallait sikoyo tomono baopposant soi-disant baopposant ya classe politique oyo evandi na mboka il fallait tomona réaction lokola bato lokola fayulu ke non on rejette en bloc ba déclaration ya mwasi oyo autaki na mokili na amerika nous c'est le 31 et mataye kita lokola baswayi balelo alelo soki jalelo soki nini ndenge baswayili balobaka mata kita le 31 abupia me bomoni moto moko aza komata wana te mais ils nous ont promis na mois ya octobre oyo ke bakolanse ba action citoyenne oyo ekoki komema biso na soulèvement populaire mpona kosikola mboka na biso mais bomoni partout ezali na silence radio naza koseka mpe bandeko ya biso ntango ndeko botangi komona ninga kotanga lisu batango wana te bomoni na bilili batie foto lokola kamera avandi na mopanzi ya loboko ya mwasi soki oza kotala foto me soki na ndenge bango bazalelaki azalaki na loboko ya mobali me biso lokola kotala foto komona avandi na loboko ya mwasi alandami na mwasi mama to ba yev bazaiba sima komona na ndenge bakei tina extreme oyo ya droite kokuta soki lumbi baza komituna sikoyo keo bongo nani Katumbi aza wapi bongo Chilombo na Lumbi baza banani i represente ki G7 oyo Lumbi azali kosa nani mokonzo ya bango c'est Katumbi l'air basali alliance o babengi pasi na mo pasi na nge balobi na kikongo balobi na bato aswahili bokoki mpe koya bolobi bato ya chiluba bolobi soki batrazadi me na kikongo alobi pasi na nge pasi na mo pasi na yo pasi na nga basalaki alliance wana mais c'est ça yango eza kokontinue mosala est-ce que tobokomi tuna te qu'est-ce que gouvernement to ya moto babengi ya Bruno esalaki na esalaki na nini na oyo babengi na gouvernement wana esili kosala lelo mpo toyeba ete ke gouvernement oyo euti kosala mwa kokoso na esika oyo to na boye na boye mpo ete bato babengi kamere asila kolongwa na gouvernement a oblige baministre oyo bazali ya tendance ya UNC parti oyo aye basila kolongwa parce que il connaît le rythme ayebi partition ya nzembo baza kobete mais mpo ayebi nini ayaki ayoki miziki oyo mama akamati mongongo na ye aplace je ne sais pas bakongole oyo bakolanda biso lelo na pokwa lelo soki boyebi lokola ndenge basalaka oyo babengi enregistrement ya nzembo nakanisa bato mingi bakanisaka bamemaka orchestre mobimba bake kobeta parfois oyo bomonaka badrumer drumer abetaka te parce que baproclamaka ango na kaka na biloko mondele asala baproclame rythme ya drum oyo babengi drumer akoya abeti na partition baregistre yango mbamo baproclame ango bayesi yango egonfle abetaka te na le basalaka loyembo moto oyo akosala oyo babengaka chant témoin oyo azali chanteur oyo lokola bolimbisi bato bakokanisa ezali par connaissance ya biloko me nakomema yo na kolakisa biloko okozonga mpe na situation ya politike ya mboka na biso par exemple leki ya kondo emenea oyo babengi na Dieudonné Mobiala bolimbisi na profite na nzela ya radio na biso kopesa bango condoléance mpo basili kobungisa ya bango ndeko oyo babengi Kulutu Lievin Mobiala azalaki moyembi moko soki ye aye ayembi na studio abandelaka te bato bakoya bakolanda be babengaka yango lokola chant témoin bino bokoya kopose bavoi na bino nsima na ye yango toza komona lelo
tout tourne tout autour ya Félix Tshilombo. On veut le créer na esika oyo mawa na biso ba peuple congolais o toza ko déclarer par exemple nous sommes des Tshisekedis ceux qui na maiza ko sala mana terrain c'est ça o ba benga ka Tshisekedisme et sengeli to banda ko lela ceux qui o esa ko sala mana terrain. Nakoki komi tout na boye mama otangi kombo na Kamere otangi na nini Kamere il connaît la musique Kamere ceux qui alongoli ba ministre o yaye ba longwa na gouvernement Tshibala parce que ayebi musique nini ba kobete lobi et sengeli po ba boye ayete ba lo ba yemba ki kitoko na mondulo eleki il faut akotseli susu voix parce que il sait na lelo lobi bokomono moto ba bengi na kombo na ya Bruno Tshibala Kanambe akwebisaye a déposé démission na ye et pas na ye. Pourquoi? Parce que il doit recourir yako nommé moto oyo entre parenthèses na ye bisekerete po na fungola mokandangote na tangate po ba kor o ba mba benga kaya Saint Sylvestre ezala respecté et ko sengele po ba po na premier ministre oyo batikaka na lettre testament entre parenthèses, soi-disant Motati Kango, Kondo et Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Ngaye salaka nga mwa pasi, soki Natali, na lit oyo politique, Kondo et Etienne Tshisekedi ya salaki, testament na ye ya kotika la be, Mokanda aponi kombo ya Motako ma premier ministre. Mais entre temps, yango na lubaki, bato na bwani ya baza kolanda biso, na sepelaka mingi, na ndeko ya ngai, kulutu ya ngai, ya Jovin, historien, oya yebaka mwa mingi na mbaka muna buwe, ba ya kaba koto lona biso Mokanda na Kondo Lumumba. Okumona testament na Lumumba, alela ki okumona, tango azako lobila banane, azako lakabango, mboko yo natikeli bino, na nini yo natikeli bino buwe, nini yo nasali na bino buwe, bobunda, pona nini na bino, bosala pona nini. Mama, utalimu oba kuhiko benga testament, Bongo na o testament ezala be kombo ya moto baponi azala premier ministre moto ya yambo ya gouvernement. Donc yango nabi bato bakomi benga ndengwana nga esaka nga mwa pasi pe mawa. Bomoni lelo na lobi nabino toujours na zali na kote ya domaine lokola ya musique parce que yango nde moto koti na environnement politique. Na Kasai na le grand Kasai na Katanga et pas yo po esengeli lelo un politicien o yaza komi benga leader esengeli atsa bitambe na ye pona ko kende ko tala peuple pona ko soulager peuple tango ba kizaki Kondo Maréchal Mobutu na oyo soi-disant ba monta ki ba bengi massacre à Lubumbashi toza ko lobelango lelo te bomonaki tango ba nini parlementaire za ko salema biso toza koloba batinda ka pe biso tokendeki na Lubumbashi na ya na mbolo wana na mikolo wana pona nini kotala tension pe esprit ya bato banini pona ko remonter moral bomona kinini tango tosali mwa rapport Kondo Maréchal ayaki ko proclamer défilé to fête ya le 30 juin na période wana esamaka na Lubumbashi boyebiti ne salama kiteza kinini pour remonter. Voilà comment le chef a remonté la morale. Il y a peuple pour moi, Bolembo et Kota Kinanini, a kende ki pene na bango, pour na remonter bango, yango bomoni ba défilé wana, et salemaki, salemaki, na tino wana. Donc, il est là, na Kasai, eza baza ko senga, bazo a moi, réconfort. Tshilombo, tango aponama ki, parlementaire, ba vota ki ewapi, na Kasai, c'est-à-dire les alliés base électorale na ye ceux qui a lingi ko kende a sengele ki a kende wana mais lelo bato baza ko applaudir ba beti maboko po a se retrouver na Katanga bandeko naibisabino eloko moko ya motuya eloko motuya na ko ebisabino ezali ete eloko babengi nkombo na Congo diantoti la tomboko ya biso ceux qui okuti moto babengi na nkombo par exemple Bamwela Bujitu. Esengeli okoyeba soki okuti moto moko na esika moko kombo na epe Bamwela Bujitu to nani ebandi mususu soki makuba kuba. Esengeli soki otuni moto wana oyebi ndeko Bamwela Bujitu akoyebi somba moko ndeko na ngai. Aza neve na ngai. C'est-à-dire kombo na biso
Ba Congolais ezaka lié soit komono famille tantôt ekoyi kozala coïncidence mais a majorité kokuta kombo ato kuti soki omoni azanini bazaka be famille na vidéo o baza kolakisa colonel moko aza koloba baza ko kale nzela po ete chilomba continue marchite kamata na bilili wana soki colonel wana ba bendi en face ndeko kamata tsa pause tala kombo na colonel wana bakomi kombo ne kiungu kombo na colonel wana kiungu eske na tunika ka kotuna nga na confirmer te parce que na za moto yo to se bazaka na ba nouvelle te lokola ba journaliste mususu ba komi célèbre na ba réseaux sociaux bayaka pe na ba nouvelle or un journaliste za investigation tango azun nouvelle ezali na étape oyo batretaka ba nouvelle po komisa ngo information po c'est-à-dire journaliste ya oyo ya ba investigation ce qui a une nouvelle alandi beta potier ko koma information c'est-à-dire nouvelle koma ke information tango oyebi véracité ya eloko ango na origine oyebi ba source c'est à ce moment oyo koloba okoki koya te mbango yoki obanda koloba ka lokolo kamati pe okomona une heure du temps kokuta mutu pe azui le mususu 10,000 vies mais kaka banda bandi il semblerait il paraît que non on ne fait pas ça ça c'est pas du journalisme il y a investigation yoko ya koloba nini botala na bili lona bokomono colonel wana bakomi kombone kiungu. Pourquoi Félix Tshisekedi a pona ki moment oyo mwasi otoza ko benga ngana ko benge Nikide bato baza ki bayebi ba musique na tango na wenge nzembo moko ebetaka na kombo wana tango Félix ake na Lubumbashi c'est le moment où déjà na kati na mokili na Amerika bazaki koloba Nikide aza koya na Congo pe na mokili na Amerika soki epai wapi ba pona ki Congo démocratique membre soki ya commission des droits de l'homme ye ake na Lubumbashi basali ba barenze la mais to monite na bilili balakisi que on a menacé les gens on a fait des arrestations soit na katio wana to moni yango te aye kozongo Kinshasa tango akiti Kinshasa pomoni lokola ndenge nini ba soda ba accompagné ye na mobulute na kimya nyoso ti ba mobimisi na libanda na pepo na kino ba memie esiko esengele ki ba memaye batiki ye na liberté bandeko babeti maboko balobi le fils de l'homme lokola tolobaka akomi kosala musala ki a vu le fils a vu le père soki to moni Félix to komi komona be tata na ba démarche ndeko merci mais soki total na volé ya musika bato yo baza ko beta musique na kanambe bato baza ko sukola kanambe eza bato wana to marché ba monte pourquoi baza ko sukola kanambe moto na mokili na Amerika yaki c'était une occasion ya ba opposant yango na tuni question na bi si c'est ça la classe politique esengele ki lokola bato ba mindele balingaka pona ko sambisa moto pona kolanda ba atrocité oyo gouvernement na ya bango ya occupation esalaka esengele ba mona ba preuve c'était le moment où Félix devait provoquer na retour na ye ba abuyer salema po ba condamner soi-disant moto yo mais lokola za lokola abetaka na orchestre wana asali toujours pona nini ko blanchir na arrivé ya Félix Tshisekedi déjà volé mi balé voilà liboso na nini c'est une victoire pour le pouvoir d'occupation balakisi na motango na ba américain o balanda ki Nikide que c'est vrai au Congo lorsqu'il y a une manifestation politique soit et opposition pouvoir à respecter ba principe ya MDP o babengi maintien des disciplines populaires c'est-à-dire ko encadrer population po débordement et ça les matin bomoni et ça la makina ndengo na na Félix elingi ali akisi nini et tango ba mona kabango baza ko yaka mbangu na poto ko tambola librement balingi alinga ki ala kisa na bato ba konjo ya bango oyo bango barandaka ba compte ko laksa ke les opposants sont libres na Congo basengeli batambola ndenge batambola ka yango bomonaki baskorteye ce n'est pas une victoire pour na biso esengeli biso to lela pona nini bomoni Nikide tango ake asali nini enterrimé glissement o bango basalaki tozela total la réaction na mikolo mizali kuya bango bakoloba nini na mai matali mboka biso esengeli totala bango te biso to otozwaka mboka ezali na occupation esengeli ko continuer kote ya peuple na biso
tokende na soulèvement populaire. Parce que ata Félix Tshilombo azali président na rassemblement à lobby ba komene ba action citoyenne jusqu'à faire chasser Kanambe. Mais beaucoup mono musika ye mokaye kolobo soki to sali soulèvement de peur que pouvoir ekoya na maboko na ba soda nga mutu na lobby te oya koya finga salata vidéo siko zali biso to mi pesaka na ba biloko ba exercice oya se wana te salata vidéo finga tanga komo ndengo lingi lekata na ba soki ba ngongolo songolo tanga loba ndengo lingi mengai naza na souci naza kola musa le mususu makanisa ndeko langa elala kite mususu okota na distraction wana landa penza malamu ne siko wana okomono tangu makambo eza koleka na mboka na biso classe politique na biso toujours na moma oye komaka to senga to sala ya lobby soki soulèvement populaire de Salemi pouvoir ekozonga na ba poliba ma bobange eza mwangi mwa mingi tangu mususu armée zo yango ndeko soki peuple a telemi puissance to force ya peuple ezali makasi na ndenge balobaka eza na biloko ya makasi ezaka mwa mitano mosusu ekoki kobunga balobi mai puissance ya mai bakanga kango te puissance ya mopepe bakanga kango te puissance ya moto ekanga makate ya mine eza puissance ya peuple soki peuple atelemi moto moko akoki kokanga peuple te parce que peuple azali force to bombe moko ya retardement ezala pouvoir soki peuple moto atelemaki armée azui pouvoir naza kotina message ndeko Félix soki to bato ayo baza kolanda yeba lokola pouvoir peuple motabotoli akimisi moto appliquer article 64 soki pe armée esali ezongo peuple ako résister pouvoir ekokende esika oyo esengeli bandeko tolongwa na distraction biso oyo tomona kambuka na biso ezali na occupation on doit continuer notre travail ya ko éveiller peuple na biso na ba distraction o ba memi wango na ba politiciens na biso ya koyeba ete ce le moment ya kosala o esengeli to sala na kosukisa na ngina lo baboye toujours na za koloba ecclesia o esalami na rebellion e umela kate esangisa kabe ba rebelle ceux qui va continuer sika ba kosangana pourquoi parce que yoza na nakamati mwanda kisana toujours na kozonga na bato babengaka bato na nzambe yoza kopakola ba mama mafuta olobi yoza kosana na deliverance parfois le pasteur ce n'est pas la vision de votre pasteur moto wana ceux qui pasteur habite oza kokende ko bima mwa libanda na makaniso nzambe apesaka nga po na eklesia oyo moto wana alobi na ye ebongi okota mabondeli po nzambe akitisa o otika makambo ya kopakola mafuta moto atomboki abimi ake kosala eklesia boyeba eklesia wana esalemi na rebellion si nalobaki yango esalemi na rebellion pe ekosimba te un homme politique oyo aza responsable soki alongwe na esika oyo azalaki ntango akei akokoto na systeme ya batalaku te ya ko debale moto azali chef ne o aza faux chef aza boyebo aza boy wana aza politisete na koyande siko na makanisi o yangai bandeko lorsque on est dans la résistance soki ekomi politique ako s'adapter ako s'allier na ba o ezali mibeko ya mboka c'est-à-dire moto azaki résistance soki akomi politicien donc akoti na système ya occupation motomoko aya contredire ngate parce que parti politique na ye poza la reconnu na mboka bakokamata mikanda na mboka bakosa enregistrer na ministère ya intérieur bakozala pe na siège na Congo po basala nini parti wana ba légaliser yango bakede ne pas notaire na hôtel de vie basali ba papier koti na ministère ya affaires ya intérieur poete bandima parti wana ebanda ko exercer lokola parti politique ndeko na lingi na tuna yo za moto na bwania yo kota ki na resistance est ce tanga ki ba makomite ya nini otanga ki makomi oye ba ke resistance e lobi nini mais tango o mi lobi ki komi politicien cela veut dire o koti kati na système o zaki ko combattre yango mo terme baninga to itizaka mo mingi to loba o komi collabo
na kanisa se clair moto moko ko contredire nga ne siko anate yango esengeli to kende liboso to s'adhérer na makanisi ya bato to s'adhérer na makanisi ya bato mena bato te po nini na lobi boy bomono ko biblia ya ezali penza mokanda moko bolimbi singa na se referaka na ngoso ke zayo se referato na bokoko wana ezayo ebongi po to sobe oyangai po liberté d'expression babi mawa to maler na moto atsaka mayele na ye epana moto pona nini moto aza moto soki lelo akufi mais soki omi koti sina makanisi na ye je crois ata akufi makanisi na ekufite yo kotelema okotambola na makanisi na ye moto aya la kisabino nzela alobi mboke za na occupation akomi ba mikanda atie na marché botangi na ba mikanda wana me bongo olingi susu moto ango aye apesio kongola lingi be moto aya kamikonyo so apeseli pale lobi okeri so pa moto me moto aye ala kiso abi mama pona ko lobo mbisi bakamataka mpambu otie na ndobo obwaki na mai sima ndango mbisa ko yaka ngampambu yo bendi ole mbisi wana yo kolanda moto apesa ko lipato moto ala kiso ndenga ko lobo po kamata mbisi olia peuple congolais esengeli to telema totambu sa moto il est temps ya ko changer ordre politique o evandi na mboka le problème du Congo ce n'est pas Kanambe mais c'est le système oyo Kanambe amemi na mboka soki moto aza ko lobana bino nous voulons une transition sans Kanambe bandeko il ne faut pas adhérer à cette idée parce que c'est la continuité du système Kanambe a installé système soki to nguto kundolo lelo oyo ba minganga na mboko oyo na mikili na poto lokola na mboka na banoko to ba bengi Belgique ba avancer mwa moke na makambo etali cancer liboso ezaki moto soki aza na cancer ba okamataka mwa bakisi ba pesi mesiko oyo soki moto aza na cancer ba takaka selile oyo donc esika to origine ya selile yango nde esika ba takaka po ba yebike soki ba atake na selile propagation ya maladie eko freiner. Et nous, pour changer le système, on n'a pas besoin de faire partir Kanambe, mais on a besoin de faire tomber le système. Toko déraciner, kobanda na misisa nango, toko timolo, poete bokonzi, ezonga na mboka na biso. Mes chers frères, na ngina suksa nesika boy. Est-ce que na Bandundu? Est-ce que na Kasai? Est-ce que na Bazaïre, il n'y a pas de problème? Na ba région mususu? Pourquoi moi ce a kitibe na kisasa akamata pe pombala moko ake na est ya Congo. Bande ko toza to tambusa mutu. Bolongolo en na fanatisme na makambo etali mboka. Na liga ka vraiment ko lobanet boite na bi le problème du Congo ce n'est pas le problème de Ngwanda. Problème ya Congo ezali problème na lokobotite. Eza ya bamwela te ezali problème ya biso banso. Boyoki mikolomi leki. Bato babenga ki unité. Soi-disant pour faire partie nini. Ce qui est unité, est-ce que babenga ki to kabwana? Mais ce qui toko kabwana, yango babenga ka la diversité, c'est bien. Mais avec un seul objectif. Quel est notre objectif? Ezali yako kende ko sikola mboka na biso. Ce qui moto abimi na résistance avant di pembeni. Ake ko sala parti politique na zongeli pona ko insister na sikola. Mais on ne refuse pas si ko na kati ya résistance tant ou baza ko sa la résistance comme to monaki exemple ya FARDC ya FARC na mboko babengi Colombia je crois ezala ki rébellion to dini moko botumbo ki nini moko armé mais na kati na ma o ezala ki biloko bilamba makasi biloko na masango bazala ki na branche o ezali politique pourquoi na moma moko ekomaka bato na politique bako kende ko sololo mais na biso ba africain eza moi pas mingi pona suki sa bato ba ibakate lelo moto ba bengi na kombo na Guillaume Soro est-ce que boye baka moto ba bomi Ibe Ibrahim ye moto azala ki mokolo ya alliance ya nord ye moto azala ki alliance de nord ezaki politique ite ezala ki be makambo na bilamba na makasi mais tango ba mona ki ba pusani balobi ke non bakomi ko benge bango ebongi to vanda na mesa ya masolo
Ibe asadi nini akamati ya bengi moninga ya yeba zaki na kila sabi. Soro lokola yo ulandaka mwa politiki. Oza pe motabila mbe lemba. Oza civil. Kamata branch politiki. Melelo. Asuka epayi wapi. Na lingi na lobaboe. Soki nga nazalaki esika eba kulutu. O lelo bazako vilipande toko diabolize. Dako lobalokola wanoko nanga ba mungo balobaka. Bale kelemi ba undota. Bali yaka nangai. Baki mingai malubo mboka binu. Papa langa jenayi bauma. Vrema nase. Bawela na baso bauma ya topoke wana. Vrema nase peli mingi penza na o nyoso uuti koluba. So kibiso nyoso bana mboka toza laki na bwanya oyu. Bulingu ya mboka oyu zalina yango. Na kanisi. Datozo kukabwa na te, na kanisi, datozeka na makanisi moko, poto longula busambu liyo tuze na ngona mpoka na nisho. Oti kubisa kukundula likambu moko, pande kuna biso baza kososolo te. Na koloba lokola, munguna na yo, yo ndiko bundisa ye, bongo ye, azalina ba santinyev na ye, yona lupangu noza kana santinyele te. Yoso mungisa kaye. Tango yoso mozene bitumba. Bongo, tango yo lingi. Oke na kukata milanga na yo. Yalu wabi, moninga na bosani makamboyo tubundaka. Ukenda yo mokote banyama mabeza la kakuna. Banyambua ya mabeo ibu makita kakuna. Ngana pesio mbua na ngai. Eke ngela yo. Ezalaka. Bana mboka baza kufungula miso te. Oyo filisi chilo mbaza kusala. E mwono ni na miso polele ke bazali na batu wana basalaka. Bapozisye wana bapesi eba kenge la kayi. Pole loyo soki azuli kama. E siko mwono na miso abike soki filisi chilo mbalali siye. Ba ukipa wana basuki. Baza kuchenga mandina simaye polisi. Ya dani ya ye. Oba kubenga Fisi Chilombo. Talo oba kubenga Pierre Nyumbi. Oyu penza za kiko sana ipolitika nami bambula na bambula kusasa kubuma. Ayiko koto na kati wanapoya nini. Bapesi pie yebu ibonga o bukonjo vyo. Bana mboka baza kusasolo. Bayebi oto bayebi te. To oba kusala ko. To lokula enyo eza na kati ya idepese ya familia. Ya Chilombo ya nani sekedi ya mama bele doke ba yebi to ba yebi te vraiment ezali pasi papa na ngai merci mingi vraiment na nyoso uti kolobela biso papa na nga nzambe penza azala na yo penza na ko nyoso uti kolobela bandeko na biso biso toko ba siko kuba biso toko lemba te totema na bitumbo mota kubuka biso makundu te mota kolembisa biso te bazo kupesa biso nde makasi toto longa bitumba oyo vraiment na moni sik mangonga na biso zoki na bangu bangu sikena ipa papa na biso lokoboto bongo toke papa na biso robe aka papa lokoboto na pesio maloba merci mama ya kupesa nga maloba na landi bande konanga mibale ya suka oyo basese na bango elakisike bango penza bakola na isika ngo oyo tokola biso tokola na masese tango bazokoloba nayo likambo yoka mama oyebi bakongole tozokosala lokola likambo oyo tozana ngo lelo na Congo ezali ya yo mama moseka tope polo bakana radio yango likambo ane eza ekomi ya yo eza na yo te likambo za ya biso nyonso. Toza na kati ya bwato. Yo moto ozo kotia nzete na bwato o biso tozali otobola bwato. Toza na kati ya bwato ozo tia nzete. Me soki bwato toboki biso niniti. Bonga na tala kayo otia ka nzete na bwato. Nakotala yote. Nakotala yote. Mikolele ki na yo ki moto moko na ba radio kaka. Ah, tangi kombo ya papa na biso mbemba. Oh, boye, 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 boye. Oui.
tolobaka yango kala na Congo bambemba baza ebele bambemba bazali ebele soki lelo papa na biso akota na makambo oyo ye ayebi moto na makolote ekoma kolanda ye lokola ye moto abandaka likam epona azangaka koyoka koyeba bato wana malamu ke bato wana baza mabe biso bamisusu tolandaka ye soki totikaka ye mpo biso tomonaka ke nzela oyo tozokende eza nzela yango te mboka ezokende mboka ezokende alors soki olobi oza congolais il faut changer mpona nini bato wana balingi kochange te balingi kochange te tout simplement parce que bato wana nyonso baza na mosala bazosala bazokojue moto na moto azojue partition na ye papa bamwela alobi likambo moko wana ya motuya akei na Lubumbashi ki ye le fief eloko nde azangisa ekolobana ifala bakisa Lubumbashi ezali fief ya supposé kanambe alakisi ke nake na fief na ye basalinge eloko te message na ye yango wana bongo biso bato tozokokotola yango totika koloba mpona bamisusu bazokokotola bazomona yango kaka esengo tokotika koloba te mpe tokopekisa moto oyo azosala makambo wana asala te soki ozokosala yango atantwa atandele ekozongela lokola boomerang ekozongela yo obwakisi oyo na likolo yebaka ekozongela yo na elongi ekozongela yo na elongi eloko oyo ozokomona lelo mama bazokolandela bazokosala makasi bazokolinga bakanga biso monoko alors que tozokotala alors que tozokoyoka alors que biso nyonso tozokomona ndenge bana mboka bazomona mpasi bamisusu na mosala na bango ya mabe bakonzi na bango batindi bakanga biso makolo bamonoko lokola bazokokoka te bazokosala nyonso mpo totika koloba balelo tokotika te soki lelo totiki eza lokola totie mboka wana tokabi biso mpe mboka wana nzambe aloba mokolo akoya baloba yo bakuta yo na mabe te eza lokola biso oyo tozokosala bakokuta biso jamai na mabe lelo oyo bandeko na biso oyo bateki Congo mpona bambongwa mike mike bazokozwa mpona mosala bazokosala bango nde bakomi basantu wana eza karaktere ya congolais mama bokamwa te tozalaki awa na conférence nationale soki bobosani lisusu ezalaki blanchisserie baoyo basala rébellion baoyo baboma bato baoyo basala makambo mabe kaka lefete akolobake tokoti na opposition bakomaki bato ya malamu bato ya solo oyo babikisa mboka wana bomoni ndenge babwakaki bango en pâture eza habitude to bizaleli ya bakongolais yango nde ekolembisa biso te me nalingaki na profite neti papa bamwela ali awa ye azokotanga problème béglise église oyo esalaka rébellion rébellion wana il faut ezala na tina te soki oya na tina te tokobengaka yango nini parce que olobi nasali rébellion mpona nasala église natea makambo ya nzambe osali noloko moko te malamu ofali olongwa okese koteya ya makambo ya nzambe yo olobi nalongwe awa naketeya makambo ya nzambe alors que moto wana place olongwe ateya peka makambo ya nzambe osali na eloko moko te mpona ngai nakobenga yango rébellion te nakobenga yango tout simplement kozanga bomoto
ezo sala biso ba kongole. Toza na boato moko biso nyoso. Mutalobi na biso, nzela oyo soki bozwi yango, toko tutana na mabanga. Pe bozo komona mabanga yango liboso. Yo kanisi soko lobi te, nga na zwi boato mosusu mena kole kanzela na okuto kukurate libanga. Okukutana kaka na mabanga, alors sa sera rien. Olongwa. Tika ole kanon na mabanga, si manango, olo babo. Dengyo mema ki boato, ata to biki na mabanga, nga na sepeli nangote. Wana ndenga na kubenga ngo, moto ya kukanisa. E lo kwe sala, e lo sala biso ba kongole, ti le lo, paske, na yeko komprende nango finalman, to zwaka indépendance, to yi baka peti nate. Ma to yi baka, ma bele wana, so ki tozo me mango kaka na li seki, so ki tozo me mango kaka, na masolo ya likolo ya pamba pamba to kozanga mabele to kokoma lokola bande ko na biso ba palestinien bamboka pe ekufaka lokola biso to lobi ki toza ba gardien ya mboka na Congo to tikala obel esika to vandi to tikala ngwi. Ce qui te discuter, te discuter mon compte comme parce que ndenge batunyo so papa nanga j'irai lobby pe nde konanga ba mola lobby résistance ezanine objectif eza 20 na résistance résistance ezali pe et loko moko to benga na monguna oyo au télévision to tikala biso na sima nde to loba o mabe malamu to tala kinango. Tant que Monguna azali na biso, toza kaka na kami bale. Aloba kayango, mikolo nyoso. Kami bale wane yali, kaya ba oyu balingi mboka basoko bunda, o basoko benga ba resistant, na kaya ba oyu balingi mboka te, basoko sala, ba je, n'importe koma, o to bengi politique. Histoire biso tito banda, mokili biso tuto banda to kuti mokili to ko charger mokili te bamboka oyo nyoso bakutana na situation o biso to kutana nango basala nini babunda pona ko bengana ngunda biso to boya ko charger ya moti il faut to zala responsable na makambo to zo sala to bosa na te bana o to zo ko bota bakotuna biso question soki mboka na lelo to sangi yango mama. Azala maloba mingi ya kolobate. Ben moto na moto aye baka atandele bako tuna toko tuna na bituna. Biso to presika to telemi toko telema to. To telema kaka wana pona oya biso mokili mobimbe pesi biso de lo raison. Ata bato amitema mabe baliko pesa biso raison te. Raison toko zwango te pona mitema mabe pona bango balingi. To raison toko zwango te pona bango baboyi vérité kotika la kaka vérité. Merci mama natiki maloba la misa. Merci mingi papa na ngalo koboto olobi mukete olobi ya motu ya pe ya monene kupiza makambo bolo olobi pedansi papa na ngalo koboto biso tokotika te ndingo tikoloba tokobunda bitumbo pe toko matina soka tokangola mboka na biso tokotika yango te ezali mboka ya bango te. Ezali mboka ya biso baso. Mwana mboko ya biki ya bota mina mboka wana sampu tusa. Mama, tata. Lingeli ya telima. Tokoko otiki la kaba tumususu te. Ke biso kile yako tika bangu. Biso pe ba mama na biso na ba tata na biso. Bakoko na biso na bakoko na biso. Babota mana mabiliwa na. Kuzali kapabe ya kututa tolu. Pe na mboka wana. Eloko biso tolingi ya ngote. Tolobi, toboi, toboi. Mboka na biso. Toko kango lango. Toko sala sumivema populeli. Poto baka batona libanda. Papa na matongo tani tika topisa na papa na biso Robert Aka mungu na zungu yao. Papa Robert Aka na pesi yo maluba. Papa Robert Aka na mwako papa Robert azaliwa na te tongo tani na pesi yo maluba. Mungu to soko sisi to sarabatu mungu na tani balimbali poto kamemi.
tolobi yango tango yo tomoni ba genio so ba occidentaux ba sali toyo ba ke coffre fort ya oui papa Eric na côté ici oui PC maloba. Donc na lobi mboka na biso eza coffre fort ya monde même donc le monde mobimba mbongo et tirer les pan abisso biso ba mboko to vendre za ba France ba pays ou ba Belgique ba Royaume-Uni bo moni ba Espagne zo ko kabwana makamunyo so na Espagne ba zo ko kabwana po problème ya mbongo ça papa abisso Eric PC maloba ouais papa bonsoir ba papa na ngai nyoso na ba mama bonjour bon animé sur ya vélo Gana za opesi kabino kaka kama longonya donc continuons au sala jour jusqu'à la libération de notre pays parce que na musala oyo toza pour sala la libération ya mboka to apprendre mingi par exemple ngai mwana na bino leki na bino j'ai beaucoup appris apprendre mingi donc on a expérimenté mingi na sima ya mutu na yambo ya pareko parce que mutu oyo azo kaka pona kuyoka me azo mettre en quoi pratique te eza mawa parce que il y a toujours il y a des gens o ba yemba plusieurs années a vraiment idéologie ya mutu na yambo idéologie ya mutu na yambo mais il y a certaines personnes oyo idéologie ango baza ko mettre en quoi pratique te et ba bon sous baia pour ba se positionner pour ba pour voir occupation et tia bango ka pour ba approcher bango tout mona ba mingi pe akala oyo pe ba za parmi ba anciens oyo ba bandaka pe ko landa idéologie ya président national mingi ba tenga ba bonga nzela mingi ba se sengana ba za ko continuer ko se sengana ba masque zo continuer toujours ko tomber ngai nazana un ami Azali Mutabandundu. Azali Bayana ye o basala ba mususu kote ya Kanambe. Ba mususu basala kote ya Palu. Azana parmi bandeko na ye azana ndeko moko oye cousin na ye moko azali colonel na kati ya ane ayebi singai lobby vendredi hier toloba vendredi que batie ba paquet batie mbongo ebele pour na ko déstabiliser apareko pe moto na yambo onore ngwanda mikoloyo eza mbongo bachao ya kalate me mikoloyo bacheki yango balobi ke mbongo bache wana mbongo ebelea mbongo mukete bache ina fere ya ba 2 millions a 3 millions uniquement pour na déstabiliser apareko makamu nazo sabino eza vrai et vérifiable o ya kocha tembe soki akolingati les jours à venir nayo ki sae voir même audio ya likitango na woyoki sango mais na woyi ko exposé ndé ko wanate parce que azo fournir ngaba information pour y pa wuta ki Afrique kala te Nicolas ça fait 2 semaines wuta ki donc ba tie ba paquet objectif ya Kanambe pe ba tuna ye o ba kosa ke ba yoka na kateza lukuta Katumbi na syndicat de Kolwana bazali na ba makamu na bango ba business na bango bazo sala ensemble Naye Félix. Bakosa ba Congolais ki wote o nani o kamera longwa o bwina bwe bayoka na susute ya longwa na rassemblement ko mona kiye. Hier bo moniye mutu to moniye baza ensemble. Bakabona bakatumbi te baza pe donc de mèche na ba dokolo wana. Mutu akosa te ke o te o bwina bwe bayoka na katumbi o bazoka na ba dokolo te bazoka na ba Félix te non. Baza ensemble. On a solo, baza ya solo, bo vérifier, baza ya solo. Ba tche ba mbongo ebele. Pour na ko déstabiliser. Apareko na moutou na yambo. Enchange ki nan deko. Bande o kaka oyo, ba moussou, ba zo se sengala.
Parce qu'on veut apprendre, il faut au micro, mais ça va la zoba. Pour apprendre. Même si vous avez l'eau, mais il faut bâtir ça. Parce que tout se complétera toujours. Donc, campagne et ça, ma casse. Il y a besoin de vidéo, besoin de dipôt, dipôt partout, dans Bruxelles, wapi, wapi, dans Londres, wapi. Donc, il y a besoin de pour nous finir, pour nous rendre, pour nous déstabiliser l'appareil. Mais na yebi ke o bango bazosala wana intérieurement na mitema na bango donc conscience na bango bako ko sa mutu mais ko sa conscience na yo moko te donc ba yebi na bango ki discours mususu yo za na muti ngai na zosela ngo na ko tchalo boko na nga bakata soki za na mutu akoyela ba kongole discours ya sika en dehors ya oyo biso to apprendre na pareko biso na bango to apprendre na pareko na ko tchalo boko na nga bakata. Bah, il a vu ce discours, mon sousou. Oh, il y a un peu le président Honoré Mwanda à Sala. Après, il a vu ce qu'il a fait. Ou bien, il y a un peu le galé. Et comme ça, il a dit, oh non, tu vois, Talakaka, à Paréco, il a représenté l'ambocaté, et au Moni, il a dit, ah bon? Donc, il y a. Ozo soutenir idée wana to bozo sa likita wana donc tout ça pour na ko déstabiliser appareil ko ça bon ils ont déstabilisé appareil ko parce que il a beaucoup promis les gens mais jusque là tout le monde est là comme côté alors pardon appareil ko peut ça peut représenter na mboka te bien donc yo zo linga ba ken ko agréer parti politique na mboka na pouvoir ya occupation oh yo banda ko finga lobby oh yo telemela ki lobby po to longola ba étranger ko bazo konza mboka na biso les lo donc hote Nabani Kotali Saye a changé. Oh non! Oh non, ils ont bon côté. Ils ont la grillette, ils ont la officialité, ils ont la reconnue dans le pouvoir de la Kanambete. Mais ils ont la caca. Donc, je comprends ce qui. Je comprends ce qui. Nathalie, ma fonction de occuper la carte à Pareko, ils n'ont pas signé. Ils n'ont pas signé. Si réellement, tozo bunda pona ko sikola mboka to giko lo bateke bon biso to longwe parce que tozo linga ke no parce que par que ça représenter na Congo te soko ogide ya langage ya muntu ezolo ba ko de biso to lingi politique ya chaise vide te il faut bana otala muntu wana malamu il faut bana otala muntu wana malamu même azo linga ko lo ba vérité te e na yebi ke batu mingi pe na oza ba victime lobby pour rien. Na luyenge olandi vague bambonge ya mikeye yo kweyi olandi sho teke patu mususu bazo bazo za bambongo ya ba corruption bazo corrompre o bazo za makambu meyo yo kufa pamba pour parce que olandaki mbonge na lubite ke na lubite ke batu nyoso oyo mbonge zo mema bango nyoso baza corrompite. Bah, moi, je suis un sentiment parce que tout cela a bien un mutuana, tout ça a une relation a bien un mutuana, c'était un ami à Kala, un bon tout ça, ou bien non konanga, ou bien yananga, ou bien ami, ou bien tout ça na ye, ou bien bouenaboué, donc on l'a ni kaka, mbonge. Mais ouais, on couvre pas, bah parce que ma cambo est allé courir, bah oh, bah salio il est bien, au côté kaka, aux anneaux innocents, ouais, on couvre innocent moi. Donc, ma cambo mboka. Il faut linga mboka na motema. Donc, il faut linga mboka te olimbo ka na maloba. Mais la pratique,
ozo sale la ngote. Parce que nous avons même des bamousus, nous avons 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 des ba musupe ba koma kotambola pe makolo po balekana ba na ba na ba la voix d'Isaïe po bagelo ko betela kana be maboko na ba plateau po na kishasa bazanga ta isiga bolala ya malonga tu so ni ma epo zonga ko to ezate parce que o so baby ça déjà mais tsunami vraiment bon ezo ya o ko balaye ba ngonyoso bo continue ko sala musala ba papa ba mama biso bana na bino to za toujours ko soutenir Moussala qui toko bozo sala. Ata basa lignonso. Bazo prepare ba sorti officiel na bango. Ba sala boye boye na boye pole mezate. Tomo na pe ebele. E salema pe ba mingi pe ba kenave moto pe. E kufa na ngo. Makala moto. So sope ya mumbayi e kufi na ngo. Mingi ba sala ba radio. Tomo na ba te ebele ba ba ba. Ba moussou ba kenda ti na ba radio li solo. Ba nan tuibi ba ngo ba tupe akala. Ou ba zara parmi ba to akala. Bakoma lelo toka kabango pe soute donc on angai bon na kama on angati na mwana ngai loko moko tant que président honoré Ngwanda azali wana biso bana na ye oyo to lingi Congo ya solo tuzola na ideologie na ye ya solo ya mitema ya maloba to continuer jusqu'à la libération de notre pays o ba chilombo o ba nani wana Bazali ba accompagnateur. Papa honoré à Chaloba Bandakala. Batouana Bakuta Nakatilomba Wanga. Oh, Bakuta Naba Kalev. Kalev Bayana ba Belgique. Kala Mungali. Bazabo Wanga. N'a pas de problème. N'a pas de problème. N'a pas d'image. Bagenda Naba Venise. Mais avant Bakendi, papa honoré Wanda. A dénoncé ma gamoutou. On a mis Bawanga. Mais la Simana, tout le monde a fait Venise. Conclave. Tout le monde a fait Yango. Mais papa honoré Wanda. Le Bango avant. Bon, on a mis le Katumbi, à Bolongwa, qui est au Kabwana, na Kanambe, depuis 2015. Papa honoré à Lobama Kamwana, à dénoncer Makabwana. Il y a un Katumbi, à Bosola, na Kanambe, effectivement, tout le monde a dit, à Sola, à Vassali, au Baswali, na Kanambe, au Batibatouli, qui sont à Tuga Poisson, au Batusa, à Yé, à l'hôpital en Angleterre, sous Pendegini. Mais, Dieu m'indongala. Asawana mutu pe na uyu basusule geno o bazala ba preuve ki azala ba mercenaire américain o tout ça ba epo ba kosala coup d'état kanambe atika yo ozo avion ya poto o jombi kutu na na nani na ndego na biso oyo mususu nani o bakangaka année dernière avant nini avant fin ya année Muyambo Muyambo c'était avant Muyambo est en 2015. Frank Diongo. Frank Diongo. A sa grand-mère malade. Muyambo, n'est-ce pas que je suis en train de faire? Je suis en train de faire. Je ne parle même pas. A Belletine, à Bessin. Coutinho Fernando, Batika, Lelo, Coutinho Fernando. Je ne m'en voyais pas. Yo vraiment osa soupçonner que non osa ba mercenaire américain ou ba employé ba bo makanambe batika yo osa avion ou ya poto papa on aurait ça ça biso ni bo mona ba ko sala scénario wana a ko sala ntiba swani a ko même kutu ko kanga yo ba chake na garde à vie ou na prison bo na bo nyoso wana po ba kanza ngo donc nini ba to ba ko na ngo eza la crédible lobby lobby ba to ba ko na mbonge wana o maya sika mbonge wana après bah ça la macam na bango pour bâtir bango na pouvoir tout le monde a les lots d'Angola bon exemple les lots de Santos 38 ans de pouvoir a pillé Angola a bomi bateau les lots du pouvoir a tiré les petits nains pour y aller protéger les lots comme ministre syndicat oh non a chapé donc a comme soi disant ce qui peut président du Congo puis bah c'est la rien de ce
bazala ba bonne relation na bakatebe katoto ba investir kuna boyebi ba immeuble ba tonga kuna se bakatebe katoto na balena bakatumbi bazala eloko moko na ba sindika tutika kolanda ba mbonge tolanda idéologie ya moto na yambo ya solo sur réellement tonungi Congo vraiment na boye ko monopoliser parole pour continuer la mission qui toko bizo nous continuer à conscientiser pour continuer à mobiliser partout pour na remonter équipe surtout au Yassika à bizo Hollande tout ça toujours Nassima président honoré Rwanda ngamona na bino Eric Salongo beaucoup continuer. Merci à ma papa, nous sommes intervenir, nous maman, ma papa, vous présenter l'émission. En tout cas, donc, on a l'ingénieur. Merci. Bon, continuez dans la zone d'Abino, la Bokebi. Merci. Merci, Mingi. Papa Nanga, Eric Salongo, Tala Bouningo Yamboka, Talandé, vous offrez la Kundolaka, Kundolaka. Oui, il y a ça, là. Kako l'Andabiso. Ba oyo ba ko ya ko korope ko korope ko korope bango. Bazata na toa te. Tozata ko ningana te. Ko eloko moko ba especial yo bango basala na kati ya nini ya bitumboye ezali te. Bana to tema na bitumbo. Ba mususu ko sala sanga motoba. To yoka ka mongongo na yete. To moko mona ko ekomeli na yete. To mona ko eloko moko asala kate. Après mbou la mort comme balami baleka bokomola comme mutuana bongo to baba to na komutila bitumba basopela bango mosolo kasi biso ba o to telemi pona bitumba tato tikali ndamo na kati ya pareko to kotombola to kobunda to kokoma tina suka ba yeba biso to pan ba pandisango na ba radio to zali na bato ebele na bamboka kuna ndenge balanda kandenge babenga katangu mutuku bande kunanga mutakosa te soki bango bako kanisa biki batinda bato na Europe hawa po baya ku corrompe bato bazana kati ya pareko po batika pareko me bazako mikosa azako mikosa eloko ezako sana bango ba erreur moko munene ya bitia biki ya pareko ekomi monene ya pareko esopana epanzani na bamboka ba province etoti soki zali lokola mukolomboke ko kangwama bato ba bando fumula munoko buya apareko ekomande na batebele bo mwa oye ba ko yako korope bango muke mukende ba kisabiso na kati biso ba mama musaka limba yo tozena kati apareko bo yako kisabiso wada ba mikosi bananga na butami banana komi na mpulonga na zango uta kikisa bika kisanga te lokwa na zina apareko lokuta wada baza ko mikosa ba ko nile ba mbongo pe ba yebi bato wana ba yebi elombe mobali elombe mobali akitaka te amataka be ko mata baza konye la bango nde mbongo bako kitisa apare kote tozali kaka na kati ya pare. Merci mingi papa na nga Eric Salongo na oyo nyonso bagbolo ba mbongo wana bagbolo ezala yo mama ezala yo tata oyo kolia mbongo mpona kobebisa bitumbu oyo biso totelemi mpo tobenga na bato wana baokipa wana ye baka etumbu na yo ezali makolo kotambola ye wana e outi koloba ngo papa na ngai Eric Salongo makolo kotambu ye wana batia ye kuna alobelaka bango lokola chapu botalaka bato nyonso oyo batemelaka papa ngbanda botala bato nyonso bozonga nsima moto nyonso atemelaka papa ngbanda ina suka suka akomaka ndenge nini asilaka bazali ebele koyebi yango basilaka tango balongo bakomi mbangu wu puissance wana to komi kaka 2 mois 3 mois 4 koyoka ka susu bato wana te po nzambe atelemisa ki papa ngbanda bakoko na ye atelemisa ki bakufi oyo bakufela mboka bakufa pona likolo ya mboka bazali na ye moto nyonso ya koya na makasi na ko alobiki ngana kina kopanza pariko ngana kina kokitisa pariko bino ba okipa bo pesa nga mosolo ngana kobebisa akokweya akokweya lubaka biso ba mamoto bota bango oyo tozali komona pasi oyo bakosala ba mama busamboli
bon salité ba ko sala maman na bana mike tantele esa maman ko ya ko tina chego ba ko futa ba ba Eric Salongo nzamba pambula yo batata to komi pene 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 na pesa binongo nga moko moko potoka nga papa na nga Robert e hey, papa na nga tongo etani na pesio papa Robert ozaliwa na nakasi papa Robert azaliwa na te papa tongo etani na pesio ngunga mibale binonyo sbotwa ngunga mibale mibale potoka nga to yibi penza biso to kolobaka ka ke tozana kulutu onore ngwanda pour la libération en Boka, basa la ba analyse na bango, basi ba ibi mboka, ba ibi mbongo epele, mais nzambe atira biso ba kita eza na mboka, toko reconstruire mboka, ndenge tozo mona ba mboka lokola ba Côte d'Ivoire, bazo ko bimisa metro, bazo ko sala ba train à grande vitesse, ba mboka lokola Nigeria est comme première puissance économique ya Congo, soko moni na Nigeria, ba parti msusu comme lokwa poto, bamboka lokola Éthiopie to banaiko seka ba Érythrée lelo ba komina ba train ba komina ba ba misala makambonoso ekomiko bonga kaka Congo tozana retard na Congo Brazzaville nzamba kosalisa biso tozana sima kuluto no Rwanda totika ba ambition personnelle totika kuluka poste totika kulanda bato bilanda landa to CDT na corruption biso tout ça comme ça là ba futa ka biso te musala na biso weza mwanda munza mapesa biso na mutu to partager na bande ko na biso po mikolo comme ko kené mingi to komi déjà génération presque sacrifiée mais to bon ça pour na génération e ko ya na sima na zong sima lo ba merci mingi na ko na nga tongo etani merci mingi na nyoso uti koloba to kolonga bitumba oyo Tuzali si ma papa na biso nori mbanda, tina suka. Biso toko le mbate. Mesi mingi na maso uti kule kapona kwa imisa batiko na yo. Nzamba pambula yo, nzamba pesa yo makasi. Na bitumbo tuzali kumunda. Sima ya papa na biso nori mbanda, tuku sambu na sambu. Elongo, nabolonga ni na yo. Butu elamu, epai yo zali. Tokei epai ya papa na biso ba mwela. Papa ba mwela, ozo anano mungunga na omiba, miniti na omibale. Merci. Merci maman Liloba. Eloko moko na sengeli ya koloba na suka. Ezali ete peuple congolais omoni lelo diaspora ndenge ndeko alobi soki batse mwa misolo pona ko déstabiliser résistance. Omoni soki omoni bato bakoma ki ko multiplier que soit disant to lembi résistance ebongi to sala ba parti politique e bandi sikate bandi tango discours e yaki ke bolinga bolinga te toko kende na dialogue ezalaki mwa esika e bandaki pourquoi parce que bomoni tango to yeko boya musique e betite ya héritier watanabe bomona ki na bilili ba télévision nyonso mokili ba meki koloba ba yesiko ba confirmer diaspora ezakanini balobi les opposants radicaux y a pouvoir revendiquer en place. C'est-à-dire, la vraie opposition, c'est la diaspora. Diaspora combattante, paix résistante. Ils allient diaspora politique. Je crois, nous les résistants, ceux qui totalement malamou, désormais, on doit vraiment kokende, côté abato, tokende na oto kobenga, soulèvement populaire inclusif. Pour nous avoir un soulèvement populaire inclusif et qu'on s'engage à force vive la nation, société civile, et pas y'a plutôt qu'on coûte à mappinga, bah parti politique, oh vraiment, ils ont qu'on bouge dans la bosse solo pour nous, mais je ne crois pas, il y a pas de parti politique qu'on bouge dans la bosse solo. Au moins, nous avons besoin de résistants pour nous qui ça. Boye bien en 1991 à 92, il y avait eu et lokomoko babenga ki esangisa ka bato babenga kango conférence nationale souveraine esiko wapi soki totali na babuku okomona ezalaka 3650 délégués o ba representa ki ba force vive union sa nation basalaka eloko moko babengi mokanda na kanisa biso lelo ba résistant lokola conférence nationale souveraine ezalaka mingi esangisa ki bana mboka
ebongi to se referaka na oyo babengaka l'acte portant disposition constitutionnelle relative ya période ya transition o elingai kosama na mboka na tango wana ezali na article nango 36 yango bato bayiba na charte ya occupation babengaka article 64. Nous, en tant que résistants, nous avons rectifié moi moke, to utiliser le sous article 64 pour que la charte ya nini la charte d'occupation s'engage to s'appuyer na acte de transition ou ça maka na 92 article 36 nango okomona mai oyo bakamata bayiba ke peuple akoki kotomboko kotelema mwa lingomba ya bato moko basangani pona kokanga ekolo na otage esengeli peuple congolais to la musabato mama na sukane sikoyo. Il y a une grande différence entre un politicien populaire et un politicien populiste. Ba oto sa komona lelo c'est un de populiste boke senezalite. Ce que moni motabengi motangwa misiso babengi komo na werare werara kokiko kita akosangisa mwa batebele soki bato bazakana posa ko sikolo mboka bana somi ekolo bakolanda parce que balingi nini eloka liboso ils ont créé des problèmes babenga ki soki soit disant bapandisango na bango baye na poto babandiko vilipande ba oya biso oto bundaka na bosolo kati na mboka babandi yango na poto bakekishasa mais il y a des ce qui est grave oyeza koleka kati na mboka toyoki silence radio mais toyoki te soit disant les journalistes soki combattants ou babundaka balobi bazaba na terrain babundaka na terrain toyoki sika te bazako concertiser peuple po ete tokende na oye benga mi soulèvement populaire mais toza komona silence radio baza kozela nini ce qui bomoni au sature to tableau lokola Picasso azalaki ko dessiner kaka lokola azako sakana si esalemi na Congo si ba lakisi biso tableau ndenge nini maquette oye kokoti sabato na troisième dialogue ekozala po ete bakosa lelo lokola bango balobaka sous la pression na rebi sibino lelo ngape na bima mwa moke prophète pona ko ya nesiko na rebi sibino lelo tokomona ba opposant congolais lobby ba kosa ba liste baba ba kosa ba video mais surtout ekozala tilombo naza na ninten mais naza ko la kabino akosala koloba sous la pression de la communauté internationale ba koloba li susute lokolo ebanda ekoloba sous l'accord cadre ya Addis Abeba il faut aller au dialogue boyoka ka ba evoka kango susute ba vérité de zirne ba lobela kango susute donc bolanda ki Félix na mikolo le kinga ite ba réseaux sociaux yango balobaka malobe kende ke mema komi etikalak ale alwaka ki alobi nini à partir de cette date Kanambe ne sera pas Abengye Kabila ne sera pas considéré comme président de la République ah ndeko donc kino lelo tango bakende o bino boloba vérité désir na 2011 tant Kanambe donc bozala kanabino d'accord na décision ya nini ya ce qui parquet général et publié l'obité Kanamba longi malonge ce qui m'a podami donc bozala kana logique wana bondima décision wana mais ezala kikaka ko continuer ko lalisa bato imperium ko nini boy nzoka bango bazaki ko yeba Kanambe aza président ya république bana somi ekolo mbote na bande ko nyoso balanda ki biso na radio bosembo ngai nde ko na bino nazali disposé à tout moment pona koyaka ko répondre to ko sangisa makanisi na mai matal makamulamboka esengeli to landa bato te mota ko kiko kufa mais to sadere na makanisi ya moto to sadere na parti politique te mais to sadere na résistance en suivant les textes oyo esangisi po moto akotaka na lingomba pona kulanda moto akosuka be tango moto wana asili kokufa ndeko pe na lakio na labino boyenga moto na lobite eza na biblia tango mosa matina ngomba nazongisi pona kosukisa koloba boye ecclesia to mangomba oyo esalaka na rebellion mikolo nango ezaka mosika te mwana babota na tembe aumelaka te tuna babenda singa eyemba ok jazz ya kondo lwambo makiadi butu elamu esika bozali maloba omboka bino. Merci mingi papa nanga bamwela nzambe apambola yo nzamba pesa yo mwanya obozali na yango mayele obozali na yango pona bitumbo tozali kotemu kotamku kobundela ya kobunda
vraiment Zambe apesa yo makasi apesa yo nguya pe bakiso mayele lisusu pona ko yako symbolisa bandeko na yo ko sosonza bandeko no babunga ntela bawe bako kufila mosolo boyo bazina mawa ya mboka te boyo bazina soni te Zamba pambola yo Zamba apesa yo makasi tuku sambo na sambo elongo na libota na yo mobimba mutu elamu papa na ngai lokoboto ngonga na omibale potokanga. Merci maman ya kopesa ngai maloba na kozonga koloba na ndeko na biso oyo oti koleka sal Eric Salongo papa apareko ekweite apareko ekufite apareko eza toujours intact pona nini na lobi ndenge wana parce que apareko ezali motote ezali linzanza te to kopote e pasuka apareko eza état d'esprit zo kamba bana ya apareko ezali ya etumba ya mboka na bango ezali lokoso mbongo te ezali lokoso ba pouvoir te ezali lokoso ya eloko moko te ezali état d'esprit ya kosikola mboka na bango or Congolais nyoso apoti na makanisi wana ke il faut tosi kola mboka na biso donc kobanga na yote ko capacité ba o bazwa kimbongo to ba oyo ba longwe ba o ba e ba c'est-à-dire na lingaka mingi li sese ndeko nanga anecdote to to métaphore ya ndeko nanga odombo alobaka soki okoti tangu okoti na etumba oyo ezane to koti na autoroute tia essence ekoka ba oyo ozo komona lelo bato kokweya essence fili carburant fili basani materemit biso oyo tozali oyo to kotaki na etumba oyo carburant plein to kokoma jusqu'à bon port to kokoma jusqu'à bon port na kati ya mboka lobi tomoni tangu nanu makambo mwasi wani aki kosala tolandi moke point de vue ya bato oyo balobaki to comprendre que kati ya mboka pe makambo oyo tolobaka ekoti bana mboka bakotoli bapesi biso raison totala mikolo na koya donnons le temps au temps garder cap na biso oyo ya vérité soki bakopota vérité mosusu batia na mesa tobundimi na biso toza na vérité bobanga te apareko ekweyi te apareko ekufi te apareko eza kaka rekenke mpaka na ngai Jovin bandaki koloba na bambulu eleki tolalaki na lokola na madesu na kati ya nzungu bamama ba avant balamba madesu basalaka nini bayungulaka bayungula babwaki biso na kati ya sani na kati ya mai oyo ya mabe yango moko ekomata ata botiki yango evanda 30 minutes ya mabe ekomata situation tokomi nango lelo yango wana jamais kutu apareko ekokufa pa oyo ya initiaki apareko soki asalaki erreur ya monene akotisaki nde abotaki nde bana ya ebele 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 na état d'esprit na ye c'est-à-dire que toza ebele na état d'esprit wana tokolonga tokolonga soki togarde état d'esprit wana merci mama natiki maloba ya pesa tokolonga tokolonga papa na ngai lokoboto tokolonga basopi na bango mbongo ekwe na mayi eke na mayi ekoningana te makila ya bana mboka po baye kosasa po bakote kaka bango po bazwaka misolo wana po bapanza po bapanza apareko lokuta mabe lokuta ekopanzana te bango nde mbongo na bango ekokoto na mayi ekosila lobi lobi ntango babanza kopesa bapesaki bango ba 20 soki 50 soki sa ekomi kokita na 5 ekomi kokita na 2 mpona kimia total. S'il vous plaît, maman, s'il vous plaît. Vous allez en aller?
Ce sont là, papa. Alors, bah, qui peut, de Kouana, ou à Outichassa, à Epsinga, il peut, ou à Nassana, à Epsinga, voire même, bah, journaliste, ou à mon ami, bah, Léon, ce qui, Daniel Safuna, il y a Zer, Moko, à Aner, Moko, à Nan, il y a Demia. A Epsa a insisté vraiment, à Epsinga, lobby vendredi, tout cela, il m'a longuement, pendant deux heures du temps. A Epsinga, bah, journaliste, ou à Moko, à Demia, Moko, il y a Aner. Mais si on retourne à bien expliquer, on a dit qu'il y a Aner, il y a Demiap. Mais il y a donc, il n'y a pas Aner, il y a Demiap. Mais on peut faire une précision sur ce qu'il y a sur le nation. Et ça, quand on a la chemise à l'Ati, quand on a la physionomie, on a dit qu'il y a un peu de temps. Parce qu'un journaliste d'investigation, il y a un peu de téléphone. Au cas, moi. Amité qui est mon. Merci mingi batata na ngai. Maye ningana kapamba te. Oye mama na bimo se kalimba ya luba katango nyoso. Maye ningana kapamba te. Soki maye ningani se kinjite kwe ube mbumai kwe ube ndeke. Akitia zako sukulu ube motualiki. Nde maye ningana. Ese ningana ki yango kwe kumbu bima. Puli pulili. Merci na papa na biso na pesa biso ba. Bandiko na yo ba ifu wana poto sukula bango malamu malamu bako saka na namboka. Bako saka tika. Bako kufa kana ba poison bako kufa la ka mota ko ya ba yamba ka to yambiye to sala na ye bala kitaka sobogodo no soki omoni mutu mama na kata mama nga maloba permettre nga mama soki omoni mutu azak do azo tele melaka ka omoni azo lo baka contre papa onore ngwana ye ba ke agent ya anerie wana so omoni mutu azote le melanga papa ngwana parce que papa ngwana tangwana mboka lobby a soutenu papa ngwana mais lelo a changé on joni ni ya oza po a changé ba mwa bana ofinga abana ofinga bana lo ba contre papa ngwana mbongo mbongo banda garçon ya Londres wana ba pesa ye mbongo ba kutana na Katumbi na Londres makambo eza ebele toko ku puiser nyo sombala moko te mais parce que faut tomber bombo mbaka yango mbala oyo ndengana bakambala o to kolimbi sa te. Parce que tata na biso ya liboso bazalaki kolimbisa na bande tata na biso basalaka mabe basonga na mboka bavanda pepele yango pe bango bakomona bike biso pe tokozonga ka pepele o bakoloba lo bapamba na tango mboka kosikwama tokozonga tokozonga na biso na mboka na pepele me ya mbale okozala te. Merci mingi papa na ngalo koboto nzambe ya pambola yo nzambe apesa yo makasi na bitumbo tozali kobunda sima ya papa na biso Honore Ngbanda tukusambo na sambo. Buto elamu, elongo na bulunga ni nayo. Papa Robert Aka, uzali wana? Nakati papa Robert. Nga nazali, nazali. Uzali? Nazali mama. Po. Oh. Papa Robert Aka, uzali wana? Azali te, general. Oh. General major. Po. Oh. Nakanisi tokomi na suka papa na ngai Eric nzambe apambola yo nzamba pesa yo makasi na bitumbo tozali kobunda sima ya mokonzi na biso president Honore Ngbanda tukusambo sambo na bitumbo tozali kobunda tokoba se kokoba tokolonga lokuta biso tokolonga etumba wana tokolonga yango omoni e tango tolobaka soki mokonzi azalaki koya na makamba bosembo te. Alobaki na emisio ya jeudi ya papa na biso tongo etano. Na yebisaki ya bike na azali na motonga na lubaka tango nyonso. Azongi sakabangu bato nyonso baki nakuna bike. Bino boko ya awa. Pona nini bozo landa Ngbanda te. President Honore Ngbanda. Ta bino bozali sima na yete. Poko tsalaka kandengo. Yango koe komiko bima. Bino kanisi mbongo na bako sopapamba. Ifo to sepela. Ifonde tolba bito zali na makasi ya pareko ze na makasi ya pareko zako sala. A pareko azako monisa ya solo bitugo ya zako munda. Paske soki ezala kiti na moko te. Chana na chana. Bako kaki kotinda kambongo te po baya kupanda a pareko. Me, moka koswa mokonzi. Moka koswa tokolonga bitumba oyu. Tokolonga bitumbo oyu. Nzamba pambo na bino. Papa nanga eriti. Saya salongo. Zamba pesa yo makasi. Na bitumbo tozali kumunda sima ya papa na biso. Honore Ngbanda tukusambo na sambo. Elongo na libota na yo mobima. Ba mama batata bilenge basi tokomi na suka na emiso. Oyo tumekaki batata na bino bayaki boyoki.
bokolanda yango pende ke papa na biso tongo etanya tiaka yango bokolanda oyo to uti koloba nyonso to banga eloko moko te to so yebi bango to mono pasi te biso to kolonga bituba to zalande to lo babi yes mama bolimbisi papa tongo etani bandeko ya Kivu bakomela kinga na mdeko na biso mosusu lwa boshi bakomela kipeye balobi continuer ko tia ba émission na YouTube bazana nango besoin c'est-à-dire que mingongo na biso ekendeke pambate bandeko basi bayoki ba message papa lwa boshi témoin ngape na message wana oyo utaki na bandeko ya Kivu. Merci Natiki Malubana Mesa. Bocha kango nyoso mama, bocha nyoso na Lingala na Swahili nyoso. Bocha ba emission nyoso. Na chaka nyoso. Papa na bino tongo. Tous les jours ezakuna okotika na YouTube okomi Radio TV Bosembo ba emission nyoso ezakuna oponi oyo lingi okoyoka. Nyoso. Tous les jours. Merci mingi papa nanga lokoboto. Merci mingi vraiment. Merci mingi papa nanga Eric Salongo, Zamba Pambula yo, ipai yo zali, elongo na libota na yo mobimba. Ba mama batata bilenge basi tokomi na suka, merci mingi asati sana batata Kivu. Inye muna liyaka kila siku mwishukia. Mwilumie leo shikusema na Swahili mambo nekona banduki yangu balikuwa ebele. Na ita kusema na Swahili ita kunikamata wakati. Alakini siku ya kazi moya, utamushikia mama yenu ni Mose Kalimbaya, nitamwambia na Swahili. Asati na nye bote nye muna fataka siye batote ya Kisangani, banduki yangu ya Kisangani, banduki yangu Ashaba, banduki yangu tushimame na vita hii. Tufurai njo tuseme asima, yes, President Honoré Nguata, iko njo mwanaume, wane mtu moya tu na muna biko atafuta tu kumpikanisha. Njo mambu nye nasimaki kwa ya kweli banduki yangu, kama kukua kusema mambu ya kweli, kama kukua kusimama mambo ya vita ya kweli, kama ba mchokoze, kama ba kia taku kutafuta sana ba sambalise apareko, ba kia kuletaka ba mali ya batu mamba kubatosha. Seke tu itikia seme kumjo na nguvu na vita shitu kwa pikia. Mungu anurunde kule mbuko mfazi yote na vita tu kwa pikana. Merci mingi na bana matadi boye balata kwa mama Mose Kalimbaya. Merci na bino banso ndenge bolanda kibiso. Merci mingi na bana pade na boma. Boye bolanda kama Mose Kalimbaya pe merci mingi na bandeko na ye bolandi biso. Merci mingi na bana mwanda na ye biboze na pasi lero ye bopandi esika moko bobatami. Pona kolanda biso na kati ya Radio TV Bosembo. Bokoba se kokoba. Boninga na te bino bato bozali sima ya pareko. Oyo bolanda kata. Ata boze na kati ya pareko teme bozali kolanda. Musala oyaza kusala to sepelanda biki aza makasi soka za makasi te balinga kibaningisa aparikote soka za makasi te bakofiko lukate ba detui aparikose ke makasi na yesili komono no makasi ne si komono no toka nga maisika moko pona ku sala nyoso foto benga na batona to sala soulevement populaire papa nanga autaki koloba ke totika kotanga soswa kati nanga kutu na yeba kate njoka nde soswa kate zali ya bawe ba yaki nde batiaki otu benga ka ifoto telemele ya soswa kati wana pona kubibagi banda nga kutu na omoni muna kwa nangeza kakilu na taka kate na baka sulevi mako pile. Merci mingi na bino baso, merci mingi na papa nangai tongo etani, merci mingi na papa nangai lokoboto, merci mingi na papa nangai bamwela, merci mingi na papa nanga Eric Salongo, merci mingi na papa nanga papa nanga Robert Aka, merci mingi na papa nanga Jerry Tala Mobembo Azongi kope mate amikoti sina bolembo abiki na tiatama mugongo muke bayokangai papa nanga Jerry nzaba batela yo nzaba pesa yo makasi na bitumbo to zaliko muda sima ya papa na bisu President Honoré Nguata tukusambusambu elongo na libota na yo mobimba. Lobi ezali muko na yenga topungoi. Muko na musama kwa bokozonga susu na emisyo ya mama Mose Kalimbaya batata na ye. Likambo ya mabele, likambo ya mabele, bateka kama mabele te. Likambo ya mabele, bakabaka mabele te. Likambo ya mabele, babuji la kango tina suka. Bola ndamiso muko na musala moko na emisyo tokumema yango. Muko na musala moko, muko na mibale topungoi. Muko na misato, emisyo ya papa na biso, babo shimwa na Kivu.
bolanda ye na bokebi na emission na yebisu pe to kutiela ye maboko na emission ya mebela kabiso mukolo ya misato mukona mini tozela emission ya papa na biso tongo itani oya memela kabiso sosolo bozale bele pona kulanda biso pe to kutiela ye maboko pona mitumbo tozali na yango te to kozonga lisusu mukona poste to kumize to yekotonga mukona musala mukona poste lisusu na mama mose kalimbaya te ngundela nasonali nzamba pambola bino ba papa na nga nyoso na lingi bino na bitumbo bozali kobunda biso ba mama tosa kobundela pona bino po biso totika bino malamu lokula batata na biso na mama na biso batika biso malamu boko base kokoba na bitumbo tozali kosepela ndeko sepela bike ya solo papa na biso president Honoré Nbanda aza na bokasi aza kobundisa bango aza kokitisa bango soki te daba koki kotinda bato baya kopanza aparikote me aparikwe kopanza na te merci na bino baso mutu elamo epa nyoso bino bozali nazo meseri mbuduka papa na ngai tongo etani